passer, de reprendre force, évitant la main cachée. C'est possible de voir fleurir l'amour cassé et voir les blessures de nos cœurs séchés. C'est encore possible. C'est possible. Papa Wanda, maman merveille, mon Dieu, Papa. Bazolo bake bakotia ye sénateur à vie après deuxième mandat oyo. Kasi baso bosa na kazali Rwande mpaya na kati ya mboka azoma sénateur à vie. Yo lobi boni papa na kati na déclaration oyo bazali ko sala pona mwana ndeke oyo Kabila. Merci papa. Merci tata ba mama bandeko pona occasion oyo bozali ko offrir pour que toko kalisusu ko solo la paix ko échanger ngai na bino pona maimaso oyo ezali ko préoccuper mitema ya bino tobandaki masolo wana pona situation ya dai nazalaki na yango to suspendre yango mais bosengi mingi pour que to continuer yango wana sika nazali na disposition na bino pona tokoka ko reprendre ma solo pe tokoka ko manyola ensemble oyo nyonso ezali ko préoccuper bino oyo nyonso bozali ko comprendre te bokoka kotuna mpo nakoka kolimbola bino ndenge nini tozali kotambola po mobulu ekomi mingi confusion ekomi mingi alors il faut mieux que nayoka bakestion oyo eza koya epai na bino mpo na comprendre sens ya confusion nini ezali po nakoka kofungola mwinda po totambola pe tokende mbangu mpo na kosikola mboka na biso yango wana na bandi liboso na kopesa yo merci mingi mama merveille c'est un beau et joli nom prophétique mpo na motuna oyo otuni ngai likolo ya réunion ya ba officier moko boye basalaki mpo na makambo ya mboka. Mboka eza ya biso nyonso tu. Motu nyonso aze na droit ya komi reunir onore manda koko pekisa motu te a bino kuna bomi reunir te bino kuna bo sala boye te. Motu na motu asala oye alingi. Me bino ba boze sima na ngai. Kwa to kende ko sikola mboka. Boza la distrete. So ki motu abimi. Alobi ya biso tozai grupe ya basoda tozai bo to sali boye. Tala tuna omi tuna soko moni ke eza interessant lukoyeba bato yango banani baze na bato boni baze na bibundeli nini baze na bato nini nsima na bango mpe bango moko bazokenda wapi osala kaka analyse na yo po soko nini ndenge rapport na juye na réunion basalaki wana il y a quelques éléments seulement soko otali yango yo moko opona na kati po soda ndenge lokwa na oki te soda asalelaka gouvernement te non soda azai na service ya gouvernement te ezala legal o nini non soda esika akota mosala ya soda tuna ye sermon na yo opreta yango ndenge nini baba makila na ngai mpo na nani mpo na gouvernement legal soda ba makila na ngai mpo na ekolo mpo na peuple soda azai nde mpo na koservir peuple mpo na koservir ekolo sous les ordres ya gouvernement légal sous les ordres lingi koloba te ke ozosalela gouvernement légal akopesa one mitindo mpo obatela peuple mpo nini soki gouvernement wana ilégal abateli lisusu peuple te soda akotosa meme lisusu ye te mpo serment ya soda ezai likolo na ekolo na ye mpe peuple na ye pe soda soko ati kosala azolengela bitumba baleki na ngai
sura soka jolenge bituma apesa ka moto date oso ki date boye komi bisoto soki te komi date boye kanambe asali te bo moto ko atake soda apesa ka date te alenge nane biloko mususu tozo sala nango na mboka na biso e komi okwa nini grand-père raconte komi liseki botala kate biloko nyonso koloba te ke non peut-être nino nrengwa kamo nyonso eba specialiste non tala botanga boni botala film oyo nini le jour le plus long tala soko tala yango te tala yango nano lisusu okomona na kati wana date ya attaque date oyo ya ko atake Hitler po date ya débarquement tala ndenge ezalaki garder secret jusqu'à la dernière seconde, même ba membre ya état-major ba eba kite. C'est à la dernière minute que ba kamati décision pe ba communiquer ni date et attaque. Et ça la ka sekere. Lelo na zomona ba nini ba leader ba zena poto ba zena nani ba zena ba champ de tir o ya mindele ba mi exercer kanango ba zekula ba zo filmer et tabisona to zo milenge le token ko attaquer kanabe boni ba lek nanga yo leader o kam okay o zo lengele attaque pona mboka bongo o kamati batona yo ose ola bolati banini na terrain ya entraînement yesika bozo milenge pona bitumba bazo filme bino bozo tie na YouTube bozo tie yango na nini pe oki baton so bet maboko abia action ezo ko milenge bande konanga attaque meme ba joueur ya football ya pamba ba entraîneur tango bazo lengele match est-ce que ba nini match ya entraînement pona okende ko beta na nini na match ya monene le lendemain ba entraîneur ba bengana ba journaliste que ba ya ko assister na entraînement te bongo bitumba bande konanga pona ni biso ba congolais biloko nyoso e komo bele liseki bo pe ozo mono pe ba congolais mosusu bazo bete maboko bazo kumisa bia oui omoni bango kuna au moins bazo mi préparer soki lelo biso zo mi préparer bongo to kamata ba filme ya bato to préparer to tie la bino bongo ndima ke action eze ko mi préparer na côté ya pareko franchement balek nanga il faut to évoluer moi maturité et côté la biso ba congolais ba soda ba soko ba sangani et lo kongana ko zila ba soda le lo so ba bibo ba officier ba sangani et lo kongana ko tie mato na yoka réponse nini ba officier wana ba pesi na 30 pages ya enquête on a bimiseri bango pona occupation ya mboka na bango na 30 pages ya enquête on a bimisi na tieli bango kombo ya ba officier nyonso oya ya Congo oyo ba Rwanda ba bomi na tieli bango ordonnance ya nombre ya ba officier na ba soda oyo we ba Rwanda ba ti bango pembeni pe ordonnance ezwi ba Rwanda e ko tia bango na kati na armée na pesi bango itinéraire ndenge ba Rwanda baze kolongwa kuna na Goma bazo kita na Matadi baze ko nani na Bakongo baze formé kuna baze kolongwa Bakongo bazo matana Kinshasa pe bazo pandana kunini Congo mobimba na pesi bango ba situation sika baze na bakami na nani ne sika bati baze ya ba Rwanda ata un seul mot na katite ote de kanambe tropti ya sénateur soda saka politique te makambo ya sénateur wana ezi décision ya ba militaire te so batu ya politique ba kosa politique armée ba benga kae la grande muette en ce qui concerne la politique il parle pas armée aloba kate asaka makele te amoni saka batu lo kwa zolengele te abima ata kwa sa pou abeti mbala moko armée asaka lo kwa felin tango felin azo kende kwa atake nini ba antilope ba ye bakate ke aze koya me oya biso mokelele nini ba filme ba YouTube bazo talisa bato kwa ba joker bazo mi preparaka et tout ça et puis ba congolais bazo lingande yango omoni bango omwe bazo mi prepare bino zo sala nini franchement ba lek nanga to za sérieux to perdre temps na ba distraction te oyo wana et lo kona zo benga distraction totia yango pembe merci mingi. Bonsoir, ça dépend à place Lignos de Bozali. Nga komo na ngai Monsieur Motere Omer, na van na kati ya Londres.
Mutuna nangana za ko adresser ngo e pa ya papa Honoré Mbanda, président national ya Apareco. Mutuna nanga za boye. Batu nyonso baza ko lobake sikoyo ba elema nyonso ezali reni pour un soulèvement populaire. Alors, papa Honoré Mbanda, ya mungana za ko tuna mutuna oyo pona nini yo makamu nyonso za reni me ozo bimisa batu na yo te. Ou bien, ça va me connaître pour battre nous tous, bazar déjà prêt, bazar causé la yo, ma camion se réunit, ou bien, ça va tout nous colonie, battre nous, bazar causé la question en haut, ou les arts en haut, ou t'aimes dans tout n'amour, moukil moubima, bazar ou tout n'a question oyo, tout ça a besoin de yéba, moukolni ou bien, ça va tout n'aoyo, ou la question en haut, ouana, tout le monde va y occuper, bazar la réponse n'aoyo. Merci beaucoup, papa. Merci, Mingi. Ndeko motero omero pona motuna na yo. Umoni ezeika kama kambu na uti kulobila pona bandeko na yo oyo ya motuna batuni ngai pona bandeko na bisho ya basoda. Umoni biso na bakongole roko zio zanga biso ezali konesanse ya mosala oyo toze kosala. Tozo kamata makambo likolo likolo mingi leki nanga omer na bandeko nyonso tu boyi kwanga bie to tika ko kamata makambo ya mboka likolo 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 te ezali probleme monene nani oyo boyi na kati na bino atamboli na kati ya republique analize akei na bisika nyonso pe alobi ke condition nyonso ezali reuni. Oh, si quoi est tout petit comme il faut soulever moi ça. Bino na zo kabino condition zé réuni, bato zé la kaka yo condition zé réuni. Leki na kulubela bino makambo mi bale. Yali boso yeba ke bato nangai o ba sengel ko bima d'abord ezali bino peuple. Ngalo ba ke ba libera ka peuple te peuple a se libera ka ye moko. Mosala nga na zo sala ezali na komi ba livre pona ba soldate. Na komi ba livre pona bino ba jeune. Si te na sali eze ya ba soldate, eze ya bino ba jeune. Ba conférence na zo sala, ba video na zo sala, eze pona bino. Ba soldat ba zebe expert. Ba policier ba zebe expert. Ba agent ya service ba zebe expert. Bango makoyi akosunga peuple tango peuple akotelema tango peuple akokita na nzira mais peuple akoma mûr peuple akoma prêt pona mosala pona soulèvement mosala wane kozala bino papa omere yo yebi awa lelo tozali distraction ezei mon ezei nano monene na kati ya Congo peuple akomi nano prête. Na ebite bino bozo tala peuple wana fe keke regard. C'est vrai, peuple a bandi kotelema. Soki otali ndenge to bandaki il y a 10 ans, 11 ans, soki otali ndenge to komi sikoyo, ndenge to bandaki il y a 15 ans, soki otali ndenge to komi sikoyo, progrès ali monene. Mende ki fo yeba une chose. Tango peuple akokoma prêt, bakobete la engongate. Nakobete la peuple ngongate tango peuple akokoma prêt leki baleki nanga un événement même oyo peuple a prévoir te un petit événement tango ko pelisa kaka moto moni peuple wana ye moko atelemi likolo un petit événement tala nanini na Tunisie batu ya diaspora balengele ki peuple na kati ka ndenge biso na Congo tozo sala sika kuna na nini na kati ya mboka me batu ya diaspora batu apesa ki gote ni meme batu ya kati bapesa ki gote motu moko apesa ki gote azalite un événement mwana wana ami tumbi na kanda pona ba repression e pelisi moto. Moto ya akokai ko boma moto wana za kilisu te.
ni un politicien, ni un militaire, ni un policier. Montre peli poni, pour peuple, à comment qui préparer, ma yere naï, ma kanisigno, c'est comment qui préparer, à comment qui m'ont dengue, tout ce qu'on moto, pour na peuple, na bisolel. Et j'ai été à, mais c'est quoi, à ça, comme il prêche, c'est quoi, tu fanis, tout ce qu'il a, bah, ben, t'es un bon amour, et ça, même la guerre mondiale, n'y a pas de monde, et c'est le salé malamokili. Et maintenant, il y a un événement. Événement, on a monté un programme à Kangwa Zakate. Na Burkina Faso. Un événement. Tant que Kampaoré a convoqué le Parlement pour aller changer la constitution, il y a quitté Nanzer. Basoda, mais qui nous a dit que c'est wapi. Moi, je suis basoda, je suis basongi, je suis côté Liban. Et ça, c'est bon. Bino kanishi ke biso ba Congolais biso to pe ande likolo to biso to ko subir kaka makambo ndengele kaka bipa nyonso na mokili biso zali des extraterrestres te biso ze ba nyonso be ya mokili te ba leki na tala makambo ndenge zo kala mokili ndenge koleke pe na biso yango na retenir eloko na ba na bino lelo e koleke pe na biso ndenge na zo koyebisa bino po lelo e boye ba politicien na ba kolabo yo ba zena mboka ba kamati peuple na otage ba ju peuple na otage yango ananga na jogo bunda na bino que to tele ni sa peuple wana moni be venement e bandi ko pesa biso raison e bandi ko longula be kai peuple miso tu be kai je ko kwea peuple sikaze ko tele leki na ibi sa bino stratégie mo na fungula mo ke stratégie na ngai na pesa bino image. Ngai na kubeta ngongate, reteni réponse na opesa bino lelo. Na kubeta ngongate, po ngai na kosela bino strategie ya aigle. Oye bi strategie nini aigle ya zaka na ngona ba aiglon. Aigle ya sara kabu. Tango alingi kubota banda na ye. Akendeke li kolo. 1000 mètres, 2000 mètres d'altitude kona ba ngomba ya li kolo. Ba roche ze li kolo kuna. Ake koti ya zumbu. Zumbu ezali ni akeko banda kosala ni na eme aigle asalaka ni na ye komo strategie na aigle na ba aiglon ebandaka wana aigle po asala ni akamataka d'abord banzete ya nzube banzete ya nzube ebele atandi yango ti soki esili sikoyo ayeko kamata akeko banda kozwa baposo ya nini ya oya ya nzete oyo ya malembe pe ba sala ya bandeke eye ayeko tanda yango ekomi lokola matela abongisi yango bien ekomi matela moko duye esili abwaki makene wana aboti bana na ye wana ntango aboti bango azokende koli kosala chasse azoyela bango biloko ya kolia azosala chasse azoyela bango biloko ya kolia bana wana bazokola bazokokola me ntango ye azokotala bango amoni bango mapapu na bango esi ekoli alobi bino nga kolesa esu bino te bino moko siko sika a komi na niveau ke a bandi na bango sala ke bango moko siko il faut banda ko luka ko ngonga ba ye ba ke ba sengo ba luka biloko akolia bango moko me loko nini e glasara soko a moni komi ndenge wana ke ngonga na bana pote ba kumbuka bango moko e komi akobenga na bango te ye a wosani a bandi ko longola ba sala ya kitoko ya duyo ya tiaki alongoli ti nyoso etikali siko ba nzubo ya tikaki na se wana e bandi ko tuba bana mabumu cha so ndio fanda bwe mabumu ezo zwa nzube nzube wana ezali ba revelation nga na se la bino ezali ba information na opesa bino pepe sabino kanda e bandi ko tuta bino kwa nzube siko ba zo tala mama ko yela bango subilo kwa golia te siko moni bango moko ba teremi tango ba teremi moni mama ye abi abosika bo teremi ya moni ajimo kwa ale abwaki bango wana moni bango moko babandi ko pumbuka siko ye mama ko ye anase wana kubanda ko ide bango ndenge ni bake me bana wana bagotika parce que situation e ndenge ze ko evoluer mama ko sala en sorte que ba eglo wana ba ze susu a l'aise pona ko fanda po bala la pongite ba kolala pongite ba zikoli ya biloko te pe ba comprendre que et sikoyo il faut to longwa to kende na chasse to kende bitumba tala nini marche nga na okende na bino ya ngwana bolala ki pongi na la mushi bino me bufandi no be na ndako ya ngwana bi na kotia moto na kati na ndako
po molumbio e kokota na ndako boko bima binyesha na mivinga wana poto kende bitumba na kanisho zo comprendre le qu'on a je bolba malam parce que dire ki oyo siko problème monene to zenango et ce problème li kama monene na kozongela ngo po na mituna na moni batinde linga te bozo tuna nga yango makambo etali nini oyo je ko leka na mboka na kokote la bino na bosindo tozena likama sika monene be na ba kolabo yo tozena bango na Kinshasa pona koluka ko detourner combat oyo tozena ngo ya soulèvement populaire pe na kozongela bino na yango. Il faut voir que même na kati ya diaspora préparation zé na motu ale ke na nga bino moko tala biloko bozole ezole kana kati na bino na moni na kati ya ba image yo boye tango yo boye Etienne Tshisekedi ya zozonga na mboka na moni ba journaliste ba bi ba journaliste ya diaspora ba bafandi ne na kati ya avion ba accompagner ye ke ba kei pona po lokola ba accompagner ba journaliste ba keko te koma kuna nani na Kinshasa sikona na eloko ina tai ba eko sera nga rapport ba journaliste wana na eko mona ba komi deja na liste ya batoyo ba zo senge ba koto na dialogue do o bango ba representant ya diaspora kasi moto yo ba accompagner ki Etienne Tshisekedi abo eko kene na dialogue journaliste ya accompagner ya komi kuna akomi moto ya keko senge omoni poto poto bozol ba ke bozei pre yango wana non to il faut ngai na bino to continuer musala ezali monene me to komi pene pene na souk na yebisi bino to komi pene pene na souk me tika langage ba tu basi ba komi pre ba zo zila ba soko zo ba zo zile yo kwa bo fandi sa ba tona se komba yo to zo sala na ko prouve yu no yango lelo eze komba ke ifo to tambo la ka to zo kende kaka liboso eze komba te ke to telemi boko siko to zila etapo e shiri sika to temi to zila motu moka bima bete ngonga poto le kan etape suivante non ezali nini continue to combat toujours ça ezali un combat continue tika langage yo ba to ba komi pre ba zo zila ba to komi nano pre de so ba to komi pre ba hotel ma ba mumoko ya ngoko na pesi mino image yo ya aigle na ba aigle na ko benda ba ba nini ba cushion ya nini obino zo lale la mo alembe malembe malembe ti ba nzube oyo et tout ba biso nyonso mabumu to bima to tika nano ba ni oyo to fandi nango na poto mingi bo fandi wana bo fandi ka na kati ya nini ya complaisance na kati ya moto alingia fanga be na essence na ye na kati ya confort na ye alingi ko bima na confort mboke je kozika olo bakaka ko meli kafe na yo o meli ti na yo le biftek na tout ça ah mais alors tozo zila mingi tozili mingi mais to bengi to bandi tumbo bo ça fait presque nini 16 ans le lot tozo kenda nango yo ye lobi o la muki lobi o ye lobi lobi o ziliti o ye si mambula jome ya mitano telemi si ko bandi le soa e umeli mingi ya shikabo e bolobi mingi bolobi mingi non yo ye shikoyo telema tambola. Il y a des gens qui marchent déjà depuis 15 ans avant toi. Kobo Sanangote. Merci Bing. Bonsoir, bonjour, mon conseil place aux Ali, Mbote Nayo. Nga komo langa le wa undiata. Naza na Canada précisément na Calgary. Naza na mutuna mo retourna yo. Mutuna na ngaisabwe. Robert Ana José Makila balobi baké dialogue. Baké dialogue té pona kozo ba poste. Mais baké dialogue pona que stopper guerre. O lobi ni pona question ana. Merci. Merci leki luwa ondiata pona mutuna na yo pona na mboka Canada leki na répondre yo na mutuna wana par politesse parce que sokona lobi boye na kolimbola yo ti na nini na zoloba yango po soki biso ba congolais tozaka sérieux okoki koya kotuna nga mutuna likoya ya vubegwa te ate Rubero alobi boye José Makila alobi boye biso tokei nini dialogue po tolukela bino pe toke koluka mbongo te kolobela ngai biloko wana te laki na ngai parce que non seulement eza kowungisa ngai leur mais ezaka koenerve ngai po bino bakongolai lelo boze bato bolobela ngai makambo ya Rubero te Rubero aze moto oke lelo soko atemi azoloba na ba televizion ya Congo na ba nini c'est parce que bakongolai baza bolole Rubero aloba ke azokolukela bino pe
Mais moto ya ye a mené li biso guerre. Moto ya jo bouma biso lelo nan. Roube wat. Na document ya 30 pages on a bimi selibino. La komi makambo ya roube wana kati. Est-ce que moto moko kuna na Kinshasa a démentir? Bato ba fandi ba politicien ba fandi na Kinshasa ba zo ba manda ze dehors, il faut qu'il vienne ici, mais moi je suis à Kinshasa plus que Bango. Ndako ya Ruberwa, est-ce que ba politicien na bino na Kinshasa ba yebi loko ezeka na kati? Ngai na yebi loko ezeka na kati ya ndako ya Ruberwa. Ndako na yepe mbe ne ba lekuna. Dispositif o ba Rwanda ba tiakuna. Pe makambo ele kaka na butukuna, est-ce que ba politicien ba yebaka? C'est ça le grand problème. Ah, bino bozé libanda, biso zé nakati, bozé nakati, oui, mais bosa kani nakati. Est-ce que bozo landa batouan? Dispositif ou yanini yaka yakaname na kingakati. Bino zé na kingakati, bokendeke bokomi na bosuki na salon bolé. Mais ngay na yebi loko nini zé nakati yanda kouan, ngay na yebi disposition nini kanambe ati, nakati ya kingakati, pona ko bate, pona ko mi protéger. Même ma mine oh ya ti côté à fleuve pour qu'ils soient tolongwe kuna baya côté à fleuve ba disposé même ici ko ya ti mi ba mine biso yebi yango totungi sakaye yo ka ici si ko ajo ki majo kene na goma ajo kende pam na na kinga kati shika zaliwa na nini ba tango to la to nini ba butu moko so to bi akolara pongiti to la ba lâché ba chien. Mbwa ya pamba, bambwa misato mine veyo kende boitangwe ku marche li kore ya ba mine e sote ye kuna nanda kwa bimi borumbu. Pona kokima. Baso yo kapasi, me biso to koma ango na nini, de biso to koti ango na YouTube ete. Iya yini gere psikolojike zole kakati na biso na bango. Ba yebi yango, ona zolo baba ba yebi yango. Soko bozaka mbande kuna bino ba ze ba soda na kingakati tu na bango. Ba l'air toi est sale makamba nambala kuna ezala kabande kete. La soki bino bolingi ko yo kande ba Ruberwa, ngai na bimisela bino makambo ya Ruberwa. Na nini na livre oyo ya ngai oyo. Crime organisé. Oyo boy. Annexe 10, annexe 11 ya livre. Oyo. Na tia na kati. Nini email échange au James Kabarebe yena na Ruberwa na tieze na kati ya livre oyo na tali civil crime organisé et bima depuis 2004 Ruberwa za avocat apportant gai plainte te hein James Kabarebe aze ko yebi saye azake le kwa na vice président na bino aze ko yebi saye ba instruction denge nini pona ko kote la rebe nini ba institution na biso nyonso eze na kati denge nini ba utiliser système ya corruption o eze ko tambola sikoro polele nyonso na tiela bino ba kongole eze awa na kati bolingi otanga te obiano manda parle trop et puis sikoro boya koyebisa nga makambo ya Ruberwa non annexe numéro 17 be ya meme livre. Na tiel bino na kati lettre ya administrateur Rugwiza oye ya territoire ya Minembo oye wa ngaye kosala yango. Akomeli Ruberwa avec cachet ezalia wa na kati annexe numéro 17 na kati ya livre oye. Annexe numéro 17. Bajo yebi sa ye nani Rugwiza zo sale la e rapport en tant que vice-président pona ko yebi sa ye réunion oye bango basala ki na Kigali na mois ya janvier 2001 sous la direction ya Kagame pona kokamata masisi na banini nyoso territoire nini terrain nini région ya Kivu Mobimba apesi ba détail nyoso ezaliawa kota na annexe numéro 17 crime organisé bozana ngo est-ce que ba portant kai plainte que j'ai mon nini document ya lokuta. No, ok, na livre, au coup, ta mi, ya ministre, ya défense, ya Rwanda, aze ko komela,
ba soda oya biso bazali nanini na nagoma kopesa mitindo aleki na bongo siko lelo ya kutuna ngai question a rubero alobi bwe non bino ko bolingi boza bolole po bondi manini wana tika rubero asakana na bino mi akosakana na ngai te asakana na bino metango biso to libere mboka ye moko ayebi eloko nini akosala po toko libere mboka wana ngai na bino toko libere mboka bientôt ekozala libere pe ye moko akoluka epai nini akokenda ye moko ayebi azwa ba disposition me na ndako na esika te pembeni ebale wana asa azwa ba disposition oyo azosalela bino wana azosala mangungu ayebi bien ndenge makambo ezokende sikoyo. Alors, José Makila, vous voyez, bisanga, José Makila, ngai na yebi José Makila. Na retena na José Makila, ka yalo komoko. Ngai na yeto mona na te. Ti na te, me oyo wana ide, motulo kwa José Makila, so wa sai déclaration, kuya kulubela ngai yango te. Po ide o ngai na zen ango, image na yena pesi minu ango, pa po na ba konflit ni ni moko. 2011, tata wana zaki na nani na Bruxelles. Ye moko ayebi onga na zolo babo, nga na ebi ete aleki via ba collaborateur na nga. Pote azo anga na telefone. Na bengi ye, ba pesi nga ye. To solori, pe ayebi ma solo to solo abandaki na États-Unis avec Cohen pote na zwa Cohen azaki koluka nga. Metango akomi asengi keso akomi na poto azo anga ye. 2011. Na 2011 azwi nga ye. Ye moko abandi komile la kulutu vraiment mosalo zo kubunda le kulutu bunda o libere biso passe moyen te ba rwande ba boboma biso abo ngabi me leki yo zo le rakaba boboma bina bino omoni kulutu tala meme na yawa na poto na yawa bwana nani na pari na yoko bunda pona ndako na ngai ba rwande ba botoli ngai ndako ngai me ba rwande ba botolo ndako ndegini ah moi si na ngai ya rwande nande kone ba botoli ndako ngabi apo yo bala moi si ya rwande leki abo ba botoli ndako ona leki ya kamere ngabi abo yo bala leki ya kamere abi we menga na bala leki ya kamere na kende ko bala ye na rwanda to sala fet na rwanda kamere za raga wana menga na makila to zaki kamarade ngana okende ko eba ba detail wana wapi mele ko kamera ye ko sala ba jeune na ye ya kijokera o tango na bimisa témoignage wana na ye ko ka makila ate ngana ebi makambo wana te après na ko ka te ba kamata ye asa zunga na manjoara zaka kuna na nina na mbanda ka ba pesa ye manjoara ze ko lia. Alors, soko batu ya ndengu wana bazwe ya lelo kweye bisabino ke akeikuna pona liwe na libumute akeikuna pona bino te goti kangai tranquille. Pase biloko ya ndengu wana sona zoka ango na kumaka nerve. Ifo bino mwako boza na discernement. Merci mingi. Bonjour monsieur Honoré Ngwanda Zambo Kwatumba. Ngai kombo na nga ogimvwe mba na zongi su na mutuna mususu o ezali kotumbisa ngai surtout na kati ya sokona ngai ezali vraiment kotumbisa ngai. Nazali ko benga pe nazali kopoze o question nazali na kati ya mboka ya France plus précisément na Paris. Mutuna na nga ezali boye bato bazali koloba ke tango ya ko denoncer esi eleki siko tokomi na tango ya ba action na yango nazali kotuna yango action eko oyo bango bazali koluka eko banda mokolo nini pe na yango yo zali koloba nini réponse ni oyiko pesa na bato pe na ngai moko. Merci. Merci mingi ndeko oginvemba na mboka Paris pona question na yo kuna na France. Leki yo monize kaka ndenge na utaki ko répondre na question oyo mutuna e uti koleka. Probleme na biso ba Congolais. Leki na ngai ezali probleme ya reconnaissance ya ba compétence. Biso ba Congolais tozo koluka koyeba te mutuna motu atikala nanu na esika ya kompetanse na ye. Mutu nyonso, epe na biso ya ba Congolais lelo alingi, aze kompetan dans tous les domaines. Mosala ya bozo ba ezali te. Me soki o pesi mosala na yo kilo, o koza itil na société. Me soki, o monika ka o balamuki na tongo o ki o mekanisien, alobi ye, accueillir à la candidature, il faut y avoir comme président de la République. Ok, kuna, ou y'a comme un gobierno, ni,
médecin et boy à l'hôpital y est à l'India qui nous postulait comme un pilote à tambour avion à comme un pilote était à tambour avion problème beaucoup comme la société tous en ont la humilité que moto asa aye bakoye ba compétence na ye pour mon ami pour na nini kunoze nini ngonga koki et on ne doit plus maintenant parler et il y a un temps ngonini de tokoki susu koko ko dénoncer te koko ngonga ko dénoncer koki mais nani ngwa ebisi bino ke ngonga ko dénoncer et koki est-ce que boyebi pour eloko nini ko dénoncer eloko e bona je ko révéler bino ba révélation na je sais la bino boye ba kapun pourquoi Bokanishi ke po na sana bino lisaponge. Ba révélation na zo yebi sabino balek. Na lingi na bo comprendre pourquoi lelo. Parce que mba mousousu bozo mono lo kwa na zo perdre temps na ngay na koluka. Ko sala ke na bima kapona lo belabino. Kanze na posa ya ki vedetaria. Ya obin so na zen na nyo sa ki vedetaria na yena ba domene bele po na koki ko bima kome vedette. Mais pas pour n'aille à kakosé la bino ba message tout le temps. Non. Oui, wana ezali sacrifice na zo sa la pona lo ba kanabino. Koukanisa te ke ezali un plaisir. C'est un sacrifice. Pona nini na sale la kabino ba révélation tout le temps. Bale ki fo oye ba une chose. Na komba nyonso, oyo eza kakosalema, eza la guerre, eza la sport. Et à la nini, na kati yaba affrontement yon so so que zali entre les hommes ou les groupes d'hommes ou les pays. Et ça le maka na biloko misato. Il y a un plan, il y a une stratégie et il y a une tactique. Mais na kokoto na ba définition na biloko wana yon so awate. Mais biloko wana nyonso ezalaka mouvant, ezalaka stable te, ezalaka changeant. Et tikalaka jamais sur place. Munguna atikalaka jamais na même plan, atikalaka jamais na même tactique, ni na même ni stratégie. Non, la stratégie change jour et nuit. Tango ngai na zeko réveillé bino. Bino ka isike ba tuti power, ba zola la pongi. Tant que vous voyez que ah kuna mbanda ra alamusi ba bande kunaye ba bandite l'action ba kamatine ah ayebi si bango sekere ya likambo to ninge ko salabo bongo kashi bango ba wiye boloko ayebi to zonga eto kende kolala non il change bongo si kaso ba changer na ba lokwa na sina lo ba ki na kolobali su sote qui vous a appris cette méthode que il y a un temps pour parler pour dénoncer bosu vous dénoncer mingi se koki vous dénoncer les sote qui vous a appris ça. Dans quelle école vous avez appris ça? Na yo kango meme na ba journaliste na ba nini tout ça mi. Ah vous avez beaucoup parlé, mais maintenant c'est l'action. Qui vous a dit qu'il y a un temps pour parler, il y a un temps pour agir, tout simplement. L'ennemi continue. Kenda kota na nanu na to kamata exemple facile au bino bolinga kamingi match ya football. Tango match ezo ko betam. Du bosso ya match d'une entraîneur à cause ba joueur basé qu'au projeté nini jeu ya nini équipe adverse entraîneur à zéro wana a dit que ebisa on moni nini wana talakeba na moto talakeba na nini bo technique na mango ezali bo oyo kuna na nini bo kamata disposition bo mais tango ba koma kana terrain match c'est bandi action et c'est bandi po bino zo ba action et c'est bandi po nani ba tike la kaba ba entraîneur carré tout près na nini na terrain parce qu'ils doivent continuer à révéler la technique de l'ennemi aux joueurs. C'est comme ça que ça se fait partout, mon Dieu. Et ça n'est pas comme ça. L'entraîneur doit continuer à parler jusqu'à la dernière seconde. Il continue à crier. Faites attention à mon nom, ça, bengisi, capitaine, abel, me pembeni naye, pour n'a pas dit, changer ta technique, allez, fais monter maintenant, le milieu du terrain et monter, ton milieu du terrain descendre. Mais y'a ce que la nini, technique, y'a adversaire, pour y'a ce libanda, y'a ce que mon nom, y'a ce que communiquer. Mais c'est la même chose. Tant on a la zone, on a la c'est la maï, le quoi, bah, zoba, mingi, bah, zé, bah, commissaire, on dit, c'est qui, mais c'est, et t'as libango. Pas tous les nations et tumba moto et azo ça il faut azo na se ou azo komono nyonso azo koleke pa bato bazo libanda bazo komono te
Na mosala dosala, je perds des milliers et des milliers de dollars chaque mois. Vous connaissez que c'est pour quoi? Pour l'amusement? Non. Bilok et bilé, toujours ça là, toujours joie, et c'est qu'on dérange Bango. Ils ont un combat, ils ont un combat et renseignement, ils n'ont jamais qu'on stoppé. Bitumba tango ba armé za kakobunda. Mais l'icolo ba wax, ba avion a wax, ils ont tambo là. Ils ont tambo là, ils ont bêta dans son système. Bango ba c'est qu'on là. Ba drone le loi, ils ont tambo là. Ponanini, ponan kota là. Ponan kopé ça, ba renseignement. Pour le rébis, attention, Bozaki, aucun de comme cela, stop, il faut, l'ennemi a changé, a joué sous son face, a joué le quoi concerclé. Il est pas dit, allez, stop, Bokabolani, allez, frontelle, front, à droite, bino, bouquin, à droite, frontelle, à gauche, parce que l'ennemi veut nous encercler. C'est comme cela. Je dois continuer à travailler pour voir comment l'ennemi, pour bino, va congolais, bola, la kakaka, kongiti, ou la mouki, na tongo, bini, dombolo. Yo, quand si vous m'occupez de tambour comme ça, mais bah tout si power va au tambour comme ça, t'es. Bah tout si power va au tambour comme ça, t'es. Eux, ils voient loin. Ils planifient loin. Et chaque jour, bah, état-major, la bangou, bah, t'es au salam au salam. C'est pour cette raison qu'un gars, il n'a pas cabinet, n'a rien à ni, n'a messen ici, bah, on a même chose. N'a lui, il faut bien, tout beau, bien, la mentalité, il y a bah, bantou, il y a kola, la pongi. Olamuki, okanisi mokili, kotambo landenge yolingi, non. Si tu dors, tu perds le contrôle. Ba tonanga ba sala pembe, nanga ba yebi, ba joaka ba communication, nanga mosu na 3h du matin, 4h du matin. Okanisi nazo sala, nanga pa nali seki. Alors, il y a hâte, il y a trop, vous avez trop parlé, et maintenant c'est le temps de l'action. Vous parlez trop, c'est l'action. Qui vous a dit qu'il y a un temps pour parler, un temps pour l'action? Les révélations continuent parce que l'ennemi change de méthode. Les autres, ils ont le bon, ils ont la pression, ils ont la Kinshasa, ils ont la Kinshasa, ils ont la Kinshasa, ils ont il y a quelques mois seulement, ils ont la Kinshasa, ils ont la Est. Réunion, ils ont la Kinshasa, ils ont la Kinshasa, mais résultat, ils ont la Kinshasa, ils ont que mon ennemi est maintenant à la vitesse supérieure. Oh, je suis quoi, je suis allé à la vitesse supérieure pour me replier na goma. Pour que je puisse la QG na yekuna na goma. Pour que ceux qui sont guindés na Kinshasa à perdre le contrôle et à Kinshasa, il y a une bande de connaît, va toucher power, à ça, la comme ici, le corps a joué langage et à Bangoué à l'Okuta, que y a sali maintenant, rébellion, à résister na côté, à m'y replier, y est président légal, à m'y replier na Nanine na Est, pour nous protéger, et bah, média, mensonge, replier. Ma cambouise est belé, na kozongi la bino angoua wa boite. Toujours travailler na nous là-dessus. Il y a beaucoup de choses. Ah, beaucoup, bah, non, ah, on a, c'est assez, on a beaucoup parlé, on a beaucoup fait ceci, mais non, arrêtez ces histoires. Moutouna, moutouna, moutoua, ça, nan, on gagne, na, kousala, ni, n'gagne, on aurait, nan, naïe, biro, qu'on gagne, na, zo, sal. Qui, kan, nan, occupé, mou, sala, nan, gagne. Louko, yé, bah, oh, yo, kousala, ni, ni, lelo, pour, na, Congo, na, yo. N'gagne, naïe, bi, yo, kou, la, ki, sangue, lo, qu'on gagne, ni, kousala, te. Pour, gagne, naïe, bi, mou, sala, nan, gagne. Naïe, biro, qu'on a, zo, sal. Mais, yo, zo, sala, ni. Oh, bah, tu vas commis prêt. Non, non, ébisio, tu vas commis prêt. Oh, maintenant, étape et anine, y a qu'au dénoncer ici. Qui vous a dit qu'étape et à qu'au dénoncer ici? Donc, l'ennemi est mort. Et tombé ici. On ne doit plus maintenant, orienter l'équipe sur le terrain, match ici. Et tant que le match se joue, l'entraîneur doit continuer à alimenter les joueurs avec les informations et avec les orientations. Merci beaucoup. Ngaizali Frédéric Mbou, na vandi na Lille, na mboka France. Mikomineka ki na mboka France, ba résistant, ba ponaki yo loko la leader ya résistance. Mais na communiqué na yo ya suka au betaki pendant belate au betaki cet été likolo ya reconnaissance wana. Alors motuna na nga ezali boye hein, donc pona yo monsieur Honoré Ngwanda, reconnaissance wana ezali penza primordial pona komba na yo te toboni.
Merci mingi patriote Frédéric Mbou na mboka Lille na France. Oui, na joaki odombo pe na yebisakie na pesakie d'abord ye moko. Merci pour na initiative ya joaki très courageuse. Et puis na senga ki na ye à transmettre aussi ba remerciement na ngai pour na confiance. Na bandeko ba patriote mosusu nyos oyo basangana ki na Paris na zakina moko assez impressionné par le nombre de gens, la foule qui était venue là-bas et qui a manifesté le désir ya koya komiti ya simanangai pona bitumba tuzena mais na yebisa ki odombo na lobi yebisa surtout na balek. Pena ko pesinga occasion kitoko na mutuna na yo pona répéter publiquement ce que na lobaki na odombo na biyebisa na balek que na je ko sepela mingi que ba mitiande sima ya maloba na ngai ba tala mutute ba ya pona bolingo ya mutute ba mitia sima ya honoreng banda te ba mitiande sima ya maloba ma honoreng banda pona za mutu. Et là, quand on a dit que ça, là, ma canisinanga est allé que, et tout m'a yango est allé pour na lelo, pe pour na lobite. Pour na bana na biso, dans 100 ans. Bazalana. Mais parce que lobby dans les années qui viennent, et zé sous moussikate, combat et kozala mounene, pour na koué la espace, na terre auto zé nangoué. Donc, il faut bana, bazoa, bazala armé na, état d'esprit. Yango na senga ke na bi mingi batu balanda état d'esprit oyonga na ningi ko communiquer na bango. Bata la bango moko sacrifice oyonga na je ko sala yango publiquement. Po baye ba ke tozaki na tata na koko na biso il a laissé sa famille plus de 10 ans. Po na ko se battre. Les noms locaux, les Palestiniens, tant que vous se battre, vous avez eu un grand-père, Yasser Arafat. Il a passé toute sa vie dehors, en se battant pour que tout soit monde dans la vie. Donc, les noms locaux, d'abord état d'esprit. Jésus. Et le kwaloba ki boli anzo tu nangai pe makila mangai, bo mele makila nangai. Batu bakimi, abaloli atali ba potra abi a, bino pe bolingi bo kenda. Moko na bango alobi ne alobi, a qui irions-nous Seigneur? Parce que tu as la parole de la vie éternelle. Abi biso to kolanda batu, se biso zo landa li loba. Et la preuve, Jésus est mort ressuscité, parti au ciel, ba continue li loba. Yango nangai na bino to zi li loba wana ki lelo. Donc il faut batuba landande liloba. Na joa ki pe na motuna otuni leki na ngai na joa ki pe Monsieur Luzol. Na tuna ki est d'abord ba question concernant nini méthode ya mosala bango ba salaki pour na zaka toujours curieux pour na za na mona le sérieux et à démarche. Et puis tu échanges ngana yé na téléphone. Na singa ki cabinet na ngai ba tiak ngana contact na yé. Et à la fin na ebisi na lobilek. J'ai beaucoup apprécié na landi ba interview na yo. J'ai beaucoup apprécié votre maturité intellectuelle et votre bagage pour ozali na connaissance et à histoire. Okoki ko aider pengai mingi pour na ko mobiliser balek pour na mo etumba etozenango. Alors soki okoki ko sala tala système nino yo okoki ko sala mais osunga mosala etozenango andimi alobi kulutu nazali pre na sina alobaki yango ke na jitan ya ko observer nazali pre pour na koya ko sunga yo ye moko ko décider sous quelle forme ya ko sala pe quand ya ko sala yango na sepeli mingi parce que nazen a besoin. Il y a une élite et un modèle wana pour na etumba tozena on n'a pas pour venir soutenir parce que yebi les qui na koyebi sont na bosembo na mosala tozeko na zeko sala
combat yon azeko boulot yon, na yon biso une vérité. Pe na yon biso bino une vérité. Moi, en tant que chrétien, na combat yon azeko bounde. Ennemi nanga en tant que chrétien, mounene, ou na keba kana yon makasi. Ennemi numéro un, eza nga moko. Nga moko. Oyebi, soki oze na mkili oki, bino mokolo gozoa, oko zoa, chanso ya koko mate ozari, kome leader batu batimi solikolo na yo, oko sentir danger wan. Poso go yoki kombo na yo, mbanda, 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 motu eko ya monene. Oyebi, ennemi ezari ngai moko pona nini. So na lobike ennemi na ngai numero 1 ezari ngai moko pona nini. Parce que, eloko babengi na français ego. Tuko traduire en pe na orgueil. Eze ennemi moko monene. Que, oki batu bazoya, bazoye mbakombo no, bazolo bakombo no, bazoye lubakombo no, et que l'on a fait un peu de temps. On a dit que l'on est supérieur à la mort. Et puis surtout, on a dit que l'on est mort. Nous avons atteint, nous avons une force, un appui, on a dit que l'on est pembe. Et on a dit que l'on est chaque jour, à tout moment, na zaka kusala priero David asala na psaume asala mon na psaume 115 asala na psaume 115 verset 1 prière moko important nga na sala kango tous les jours po David ayebaki danger wana David azaki motu moko roi moko ajwaki lukumu mingi asala ki exploit monene pe batu azaki ko kumisa ye mingi abomi Goliath batu babimi na nzela ba yembeli enzembo balubia nini Saïl abomaki ka batu nini nini koto moko me David abomi koto zomi donc nzembo bazo ko yemba et tout ça alors a monaki likama wana alobini abi eh Seigneur non pas à moi mais à ton nom donne gloire. Kope sa gloire na kombo na ngaite. Kombo ya David eli mwa. Kombo na yon zambe de matalikolo. A ton nom donne gloire. Parce que yeba ki le danger. Oye zalaka. Na kati ya orgueil. Oye sale maka pon abiso batu. Ya mwa na ngaye na kebaka na mingi. Na sambe laka mingi. Bato oboye na oka kabalu baka. Basambe laka mingi pon na ngaye. Me andingi bati ya kape ya ngo na kati ya lo sam. Poye zeye nemiyo yoboye bungi saka. Bato yoba teko sala musala. On zamba pesi bango. Merci mingi. Papa ngwana nga na pesi yombote le mkono na lelo. Nazo bema depuis Canada komo nga Clément Lomango. Mutuna nga ezali concernant situation ezo passe lelo na Congo pona dialogue. Ezali lokola ozali prophète. Maluba nyoso lobaki concernant dialogue yango ezo sale ma mkono na lelo. Mais juste na ye na question. Ozalaka prophète ozanani. Puisque au pekisa ki tokene na dialogue biso na tokumi kozonga sima na dialogue ango maloba na yo olobaki ba pesio raison malgré batangi kombo na yo te secrétaire général ya IDPS Mavungu a pesio raison secrétaire général ya INC ya Kamer a pesio raison Eden Konjo yemoko a pesio raison na maloba nyoso yo olobaki. Yango na ye kutuna yo mutuna président e apareko. Eske batu nyoso wana bazo pusana. Pona komba ya resistance oyo oza kosala. Na tumbeli yo bonne chance na musala ozali kosala ya makasi. Nzamba azala na yo. Merci. Oyebi neko na ngai. Force ya vérité. Ezali force moko incomparable. Parce que vérité ezali attribué à Nzambe. Zo comprendre. Et na kati ya Bible salemi yango ezali lokola ezali na ba image ebele koza kwa constitution et koza kwa code civil koza ezali lokola mini ba livre ya consultation. Soki ozali na problème luka o retrouvé. Quel est le cas dans la Bible qui ressemble
na kako formu yo se nango ko oyeba ndenge nini zambe atambolaka. Oyebi na mission na zo tambola nango. David, après Jésus, c'est motunami inspira kana emingi David ndenge na utai koluba na motuna na utai koyano. Mais motumususu a inspira kanga emingi po na mona ka démarche na ye na ka oyunga na zen nango ezei semblable. Et c'est Jérémie. Mais Jérémie, vous voyez, Zambé alobi na ye, alobi kota la condition na yote. Ndenge moko condition na nga, batou mingi bani kota la condition na nga, le passé bani ni tout, c'est la zambé abi, kota la condition na yote. Tika bato bato ni kota la condition, no bata la condition na yote. Alobi na Jérémie, korobate ke nga a moi na moke. Jérémie a tala ki condition na ze moi na moke, il pouvait pas aller au temple, il n'avait pas de crédit pour parler devant les rois, d'abi non. Alobi ne dit pas que je suis un enfant, car tu iras auprès de tous ceux auprès de qui je t'enverrai, et dis-leur tout ce que je t'ordonnerai. Kende korobe la bangou, nyo so yo nga na korobe la. O nga na zo lobe la bino, na zo zo aba risque. Mais c'est parce que d'ailleurs que motumo ka zo protéger nga ici. Ba livre on a comme ba puissance on a dénoncé. Mais naibi que motumo ka zesima. Po ya lobi loba po soko lobi tembo kekei nga na ko rendre yo responsable. Nga zo ki pe binote. Na zo ki pe bato banguna na ngaite. Bato bato calomnier na zo ki pe pe bangote. Na ze ko loba po ya lobi na ze prophète te. Naibi si binona na beaucoup c'est que Nazali prophète était. Jérémie, il y a Zaki prophète. Force à Jérémie, Zaki, Zaki qu'on révélé, na cour et à roi, ou une zambé à Zaki qu'on révélé. Mais n'yon soit, il y a Zaki qu'on révélé, Jérémie a Zaki qu'on soit opposition, moi, comme à casse, na cour et à roi. Bah, juillet, à l'insu, à roi, bah, je colouka, par tous les moyens, bah, étouffé, bah, mémi, bah, moi, qui est la carte, y'a l'iboulou. Bisonyo, so, bah, mingi, bo, bah, bah, chrétien, bo, yébi, bisolé, à Jérémie. Il n'y a pas un prophète qui a souffert plus que Jérémie. Pourquoi? Parce que, bah, collabo, oh, bah, zaki, tout autour, y'a roi. Bah, zaki, kolinga, vérité, oh, Jérémie, a zaki, koloba, et comme, et paix, et mini, et convaincre roi, t'es. Mais, force, zaki, mine. Tout ce que Jérémie disait se réalisait. Bah, faux prophète, bah, eko bête à Jérémie, mbata et tout ça, rien à faire. Jérémie a dit, au commun, na sima ya mikolo, au kozala envahi. Le roi d'Égypte a koye a kosko soutenir yote. Ozo luka soutien roi d'Égypte, Égypte a koye a na soutien na yote. Pe au commun, a koye a kosiege yo. Sima ya bambula et salemi. C'est la même chose qu'on bat aux énormes. T'as dénoncé ma cambo ébélé. Mais opposition, opposition, opposition. Mais voyez, bah, que ceux qui osaient la carte et la mission, oyo, et ça a une vision pour un peuple, une vision pour un pays, il faut jouer opposition. Sont aussi opposition de ces vraies missions. Et c'est une constante de l'histoire. Na lingami ko zunga ka na Bible. Soko kamati bato minene minene ba joaki ba vision ba mission monene ya appel. Motulo kwa Joseph. A joaki opposition e ba ndekone moko tata moko mama moko. Mama moko tata moko bango bato azaki ba premier opposant na ye. Ba ba décida ki ba boma ye. A quelques oppositions, na moi si à Potiphar. Abimi seri ma kambe al kutam, batunyon son alopango ya Potiphar, y compris que Potiphar et moko, bandima ki karate, Joseph Azaki violeur. 12 ans na prison. Mais n'y a pas Azaki. Opposition. Moïse, Azaki na opposition, bat Datan, na ba Koré, ba opposant na e. Tout ce que faisait Moïse, Bazaki pour combattre, Néhémie, Azaki n'a pas s'embalapé, va Tobija. Bah, opposant. Bah, Bazaki pour l'ouka pour détruire, Moussalo et Azaki pour s'arrêter pour reconstruire Muraille à Jérusalem. Bazaki pour m'y opposer, naïe. N'gaï pour n'gaï, Zali, un fait nouveauté.
Ce qui est Zala qui t'aime dit, ben, ami, tout, nabi, est-ce que, oh, y a une mission, mais c'est à solo. Ce qui est opposition est Zala qui vis-à-vis de moi, j'allais me poser cette question. Mais quand je vois cette opposition, même la hargne de cette opposition, nabi, donc, je comprends. Parce que même Jésus, il est moko. À toi qui opposition, ben, déconnaï, ben, nazaréen. Ben, oui, Jésus n'a pas fait de miracle à Nazareth. Pourquoi? Pour ben, déconnaï, ben, nazaréen. Ben, boya qui? Ben, Zala qui opposé la mission, nabi. Ba Sanhédrin, ba Nganga, ba Kondi à l'église, y'a Elekoana, nyoso contre eux. C'est normal. Bon, Nganga, y'en de tous les différents potes, t'es banga opposition, non? Ni Simon Kimbang. A jaki opposition, y'a ba belge. Patrice Emery Lumumba, a jaki opposition, y'a ba belge. Y'a ba américain, pe y'a ba congolais. Bamwa basangani babomie. Ngai nani pona banga opposition. Ngai nani pona banga kalomini na critique. Na leki bato nyoso ba nauti kotangira bino? Non. C'est vrai ndengo lobi. Batu wana nyoso makambo to lobela kibino nyoso tu. To yebisa kibino biloko wana nyoso te ekosalema. Makambo ya beze kuya. Mais autouni que loko la nyoso et bibipe salemi, est-ce que batouana, baziko zongela, bazo zongela nga, na molili, na korepondre opewe na lisese ya molili. Ba fariseyen bazaki ko attaque Jésus, na temple, na moui baziko attaque ye, ko finga ye, ainsi de suite. Mais na boutou, ba Nicodème bazako ke no mono. Quand ba Nicodème bazako ke no mona na butu et le kona moi ba mosusu ba farisien mosusu ba leko attaquer Jésus ayo ba te bino ya attaquer nga bo éviter ke Nicodème ayaki abimisa ka kombo ba Nicodème ta bomba ba biso to eko ba Nicodème nde tang ba potre ba eko kuma wana Jésus asake mais Jésus a te ka ba moto donc ça ba Nicodème ba te ko ya na butu pour no mona nga na bo ebisa pe bino te merci beaucoup mote papa Honoré Ngwanda. Ngai Esther Ngeta, moi na yena vandi na Canada, Ottawa. Nazana motuna. Motuna ka libosso zali, to moni okomi ba lettre belé, komeli bata oni, komeli ba konze belé a mokili oyo ko alerte bango sur le terrorisme qui se oyo ba Kagame, Kanambe, Museveni bazo comploter contre notre pays. Alors bato baza ko se poser la question pour savoir ndenge nini oyo baka bakambo yo ba tuti ba russe ba américain ba salaka ndito ye bango et puis question nga suka ezete na ba mikanda oyo tindela ki batu wana c'est dire ba kondi wana ya monke mo mana bata oni réponse nini ba pesa ki et l'autre nto ye bango ba tonga. Merci mingi leki Clément Lumangu et merci mingi ma fille Ernest Ingeta na mboka Canada na tondi o mingi pona engagement na yo pe na komba na yo na landa ka yo na ba analyse na yo mingi na kati ya radio Bendele me mezemba la liboso na mona yo pe na yo ka question tuningai me na lingi surtout ko pesa yo merci pe ko encourager yo po okoba et tumba na yo na kati ya résistance pona mboka na yo. Nzambe apambola yo mingi. Ma fi, ndengo tuni na utikolo ba, na motuna ba tuna kenga ye liboso na bino, naza profete te. Soki nazo ye ba makambo maimaze ko leka, na kati ya ba Rwande, na kati ya ba Amerikan, po bato mingi bazaka kotambola mingi ka balinga ka tembe ame denge nini est-ce que c'est vrai comment ya yebi yango wana vive ko ya kala nzambe azaka kope sa prophétie oyebi soko Jésus aya kalelo akutani na ba lépreux ako guérir mbe a guérir bango lelo te so akutani na ba lépreux lelo so Jésus akutana ki na ba lépreux lelo mbe alobi bokende na léproserie. Po kuna, nzambe asa fungoli batu mayele, ba zui science ya kubikisa maba. Lepre. Ako sa miracle na ngote. Loko moto akuki bosala,
Nzambe asala kangote. Souvenez-vous, na litea na teya kabino, ote la pierre. Eloko mutakogi ko sala, nzambe asala kangote. Lelo yoboye, nzambe akope sangay profesi na eloko yongana koki ko touchete. Me o yongana djeko bimisela bino, nzambe asali ngai grâce. Mbongo o yabino peuple congolais, peuple zaïrois à l'époque. Ba formangai na yango. Na ekole ya bato wana nyoso. Eza ba Amerike ba yebingai po ba formingai na ekole na bango. Peut-être bazo regrete yango lelo wana probleme na ngaite. Eza la ba yuda ba formingai kuna. Eza la ba français na sali epe na bango. Eza la ba allemand na sali epe na bango. Pe na ye ko bakisa o yangai mogo pundenge na developpe yango ntango na kamataki. Direction ya ba service na mboka na biso na créer école oyete yaka ba nongi pona kokende ko kote la bato yango na na bato ba mitunaka o me est-ce que c'est vrai que makamba ba yango na pesa ki bino detail soko kamati livre oyo crime organisé kota be na ba annexe na bimisa mikanda oya ministère ya défense na bango eze na kati mikanda oye uti na ambassade na bango ekei na parlement na bango eze na kati ba document officiel ya bango ya Rwanda eze na kati honoré mandazi ya ngoko pe ba komate ba portanga plainte te omona bazako sa ba plainte na bato ebele ba komé makambo ya Rwanda tout autour de moi mais pe na nga ba mekate pona ni potango ba tangi ba monika ka ba document abi donc, ce qui m'a tout poussé, c'est que je suis en train de me mais je n'ai pas mis sa tête. Et j'ai dit, bino, na bino, peuple congolais, ne pas formé. Il y a un problème et compétence. Moni, je suis en train de me reprocher, je suis en train de me reprocher, je koye ba limite na moto na moto je mara mingi bolingi so motaje journaliste il croit que ayebi makambo nyoso ya domaine na moki non soyez humble so ko je ko aborder secteur eze ya yote sois humble et prudent ozali leader même ngai lo kwana zo lo ba wa boison na je ko aborder domaine oyo na yebi ke ze ya ngai te na zaka toujours prudent je n'ose pas trop avancer na ba polele na bi wana je domaine na ngai te oye je domaine nangai te. Mais na zena bato pembe nangai o bazi ba spécialiste na ba domaine wana. Nazali na vice-président national oye ze numéro 2 nangai. Ba problème juridique nyoso na ba loka kepe nae. So na zina bileki o ba problème o boye o moni boni avi na yoni. Po nga na za juriste te. Na ye kola droit oyo ya po na makambo etali philosophie. Me nga na za juriste be ye a za juriste. So makambo yali na botuna ye na bileki awa boto sala ndenge ni. So ki meme document ye na tindeli ye na bi pesanga vina yo awa boyo moni document oboni. Il faut ko ye ba limite na yo na mokili. Moto ya zali omniscient kaka nzambe ye moko. Donc na ba bato wana ozomono makambo yo nga na ye bisakabino mafi. Oyo na komaka. Oyo na utiko kumapona makambo etali ba Amerika. Oso oka bango basali demanti. Nde bino ba Kongolete. Oso oka makambo ezo touche vraiment sécurité na bango. Yo bimisango moutu moko pamba loko angaye na zeyi mokonji te nini te. Pe o bimisi yon batiki yo comme ça. Ba biloko to bimisi likolo ya ba ex-president na bango. O ba zena kati ya makambo epe na biso. Kamata livro yo to komeli bino na mbeko na suka. Stratégie du chaos et du mensonge. Toti ba kombo na bango nyonso na ba biloko ba sayi na kati wana. Bukanishi ke soke zaki makamba yolo. Kuta wongo ba tiki biso to tambolo. Mbeko nano aze kanadye mengay. Bukanishi mbe ba tiki nazo tambolo. Kwa msa pe ba ebi ke moto e wadu bimisa makambo na biso. No, soki naze ko sala yango. Soki naze ko bimisa makambo wana. Baleki nagabo ye ba une seule chose. Makambo nga bimi na zoko mawana 90% pour ne pas dire 99,999% bango moko ba hebia po baze na ba moyen kole kangai mosika makambo mingi na zoko bango ba hebia
Mais ba yebi yango me ba bombeli bino. Alors ngai na lobi oyo bango bazo sa na kuku ifona bimisa polele bande konangai ba yeba yango po soko bino bo yebi bango ba yebi ke bino bo yebi bako banga. Vous comprenez, bako banga. Tango biso to bimisaka makambo wana et pesaka bango somo babi ah mais maintenant lokola bayebi makambo ebo moyen to kende suli boso ezete arme oyo ngai na bino to zena ngo sikoyo po to tere misaka makambo na bango yango wana omoni biloko bazo kolengele makambo na zo yebisa bino ya ba Kagame ba nini Museveni na Kanambe o bazo kuta na kuna ba service secret américain ba service secret ya mikili ya poto bayebi yango nyonso. Mais bango bazo ko jouer au chat et à la souris po bato wana bazali bato na bango donc bazé ko aménager mengai pona ko tia bango na kaka pouf son abimisi sika ba komi na katia bulu yeke makambo ebele o balinga ko sala basali lisusu te po to bimisi alors bato abia o denoncer ninge ko kibongo sika tika bongo sika bosona tiki bino osani au dénoncer mingi ko kibongo et na na ngwa lo bel mino ke ko kibongo par rapport à quoi toti ka babiloko ya babareya so moto na moto tike langai musala yo ngai na se na ko sala moto na moto sala o yo ko kiko sala ngana ko pekisa yote mais musala no ezo za musala bino ezo ko za arbitre na ngai te non bino sala o bo sengel ko sala tikela ngai na zo sala pe o na sengel ko sala tant to voya ko tia somme yango esika moko to ju resulta me o tika kaka wana e me pourquoi zo lo ba atika nano ko lo ba me songa tiki ko lo ba yo zo sala ni no dans l'autre temps. Merci mingi. Bonjour, bonsoir. Comme langai ezali misambo lotambandu na vani na mboka ya Angleterre, précisément na mboka ya Lille. Na zali na motuna ya motuna pe na bike batu nyonso batu mingi pe bazali kozela pe mituna oyo to biyano ya mituna na ngai auprès ya président national papa Honoré Nguanda. Motuna na ngai ezali boye tomoni pe tozali komona tozali kotanga basango botu na moi ozali kopesa biso peuple congolais. Totangi tomoni olobi ete ba américain bazali ko changer ba position na bango to auprès ya mwana ndeke le sanguinaire mobomi ya ba congolais. Changement yango to attitude na bango ya mabe auprès na ye ezali po atika na kaka na pouvoir to atika na pouvoir te dede eloko nini epusi bango ba américain bazala na position wana ya mabe liboso ya mwana ndeke toza mposa ya eyano na yo et puis conséquence nini ezali to ekozala pona bitumba ya mboka na biso ba congolais na mokolo malento mikolo meko ya. Merci mingi patriote misambu lutambu nasi na ebisa bino ndeko na ngai mbala mingi batoyo ba organiza attaque agression pillage pe bazali ko pousser pona ko okipe mboka na biso ezali Kagame Museveni pe Kanambe te nayebisi bino mbala mingi batoyo bazwi makanisi wana pe babimisi mbongo basali mosala wana ezali ba multinational oyo ezali na poto ba multinational na ba gouvernement oyo ya Occident bango nde bato basali makambo wana oyo natieli bino na detail na kati na livre oyo bango nyonso kombo na bango ezali awa
tout dans les détails, avec des preuves. Bangonde ou anabatubazisme. Topiye kope sabino détail yonso ou ekoti makasi na awa. Livre stratégie du chaos et du mensonge. Bango yonso bazao. Na kati na livre yo, totali sibino avec le kimbeko que bato yo wana misato na tangi, c'est-à-dire ba ugande, ba tutsi ugande, ba tutsi rwande, na ba tutsi oyo bazaye ko okipe tutsi power na mboka na biso avec Kanambe en tête, bango bazande bana ya misala. Osu comprendre. Bango bazabana ya misala. Ba multinational nde bazali ba konji na bango. Mais si ko yobwe bazaye na kati na problème, bazaye na conflit na kati na bango. Po na nini po, bana misala bango bati. Ba mosu basali ba faute. Ba accumuler ba faute. Bongo ekomi ke ba komi mingi na kati na ba komi gênant po na ba sponsor na bango bazen occident. Bango balingi balongola bango bati a pembeni. Po balongola bango bati a pembeni e leko wana ba constitution na biso komi valable. A okuna komi na suka. Oya komi na suka. Oya longwa. Bango pe ba yebi. Babite biso to kunganzama to tikali kaka tale sika conflit e sika zalinde yango wana e zi conflit ya bana misala avec bakonji na bango donc ko kanisate ke nini soki ba bango baje ko changer position baje ko changer position baje ko changer et là qu'on a baki na bino stratégie basé pour changer tactique. Oyoka ki ba américain ba robaki nini na mois de septembre soki Kanambe a mi prononcé définitivement que la foudre va tomber. Foudre est tombée. Bango na oki ba musikani ba changer tactique. Ba congolais bo kende bino nyonso na dialogue. Po nani po ba changer technique na bango po makambo mususu oto bimisaki e pesi mobulu na kati na bango. Bazaki na calcul na bango na bakatumbi na banini nyonso lokwe kotima babino siko to changer tactique nazo pesa ba detail ya te pona na pona kangonga na ngana opesa bino ba detail nazo le kalikori kori kolo pona lingino ba ebe loko nga ebite pe loko biso lingi ko salate po so lingi bete mbwa ko taisha lingi ndate me nyonso wana zenini bati ko changer technique, basé pour changer tactique. Pour intérêt, ezali ya bango. Basé pour utiliser bana misala na bango, bango pe bana misala wana ba tout si power basé na intérêt na bango. Na katia misala ba jouer bango, bango basé na intérêt na bango ba jouer pe mabele na biso. Ta la deal, o bango wa sala wana. Toko sa ya la bino misala na bino, me bino pe wo futa biso, biso to tika na katia mabele wana. Deal wana nanu babomi angote, bande konanga. Akoro wana, e babomi angote. Mindelo basala na bango akor wana bazo luka simplement ko modifier le modus operandi. Menyo se ko meme kaka te eti karabe na akor wana. Bale ki bo fungula mato ibo kanga bien. Eza la Amerika, eza la États-Unis, eza la France, eza la Angleterre, eza la Allemagne, bazali na deal na bango avec ba Rwanda na ba Uganda na tutti power na Kinshasa pona ko garantir intérêt na bango. Mais ba ko changer ba modification wana nyonso jusque ndenge lokwa na ba kito kote la yango na ko ya ko faire même semblant. Po balo banabino, allez maintenant tu es condiment. Bon milenge le token na soulèvement, mais faites attention, soulèvement wana ou zo kende po na wapi. Est-ce que zo kende po to si kolamboka, to po e bongi sa position na bango, ba renforcer. Et si ka to sou kanga na bino yango wana. Na pisi bino merci. Mbote na yo, papa Honoré Ngbanda. Ngai Fanny Zongo, mobundeli ya ekolo na nzela ya Loembo. Na profite na occasion oyo, po na tuna yo motuna moko. Motuna nanga ezali boy. Groupe ya opposition ou ya rassemblement. Balobi, bango bakoti na dynamique ya ba action contre pouvoir dès le 1er septembre kino 19 septembre.
Est-ce que la région des terrains y a résistance té pour le soulèvement populaire? Est-ce que toko salana bango ba action et si kamoko consigne na yo nini? Motuna nanga yango wana epai na yo papa Honoré Ngbanda. Matondo penzambe apambola yo. Merci mingi mon fils Fanny Zongo. Mbala liboso namona yo na bilili. Pe to solo la en direct. Avana ya nola na motuna na yo na lingi liboso publiquement na rendre hommage na mosala monene oyo yo ze ko sala na kati ya nzembo pona combat ya libération ya mboka na yo. Vraiment longonya ezo ko touche nga na motema mingi pona komona tango na mona kake bana oyangai ba mi engagé ndenge lokola na utai koloba na Esteringe ta tout à l'heure et puis sa chaleur monen na motema ndenge lokola na moni une petite fille merveille au début à question quand je vois bana comme cela botelemi pona ngeze chaleur moko monen en tant que papa sa chaleur moko monen pour dire mboto semence nangai ezo kokwea déjà na mabele oyo que même si maya mbula mokama ezo continuer kobota yango na préféré que vraiment que na remercier yo publiquement pe o continuer parce que ose ko inscrire pe kombo na la brique ya construction pona libération ya mboka na biso nzambe apambola yo mingi leki ndenge otuni. Toyebisi ndenge tosalaki yango na 2006 pe na 2011. Toyebisaki na bandeko ya ba politisien. Ngai na yebisaki bango. Vice-président na ngai yebisaki bango. Directrice ya cabinet na ngai. Secrétaire général. Secrétaire général tozo na ba yebisi tozo solaka na bango. Tozo yebisa bango. Ba membre ya comité national tozo solaka na ba homme politique tozo yebisa bango. Boye ba ke dialogue oyo bozo luka bo kende. Eko bimisa eloko tepe na yeli bino mbala ebele o batu bazolo bao denosyase koki na bimiseli bino na bimeli bino mbala ebele pe na lobaki na kozonge la bino mikolo bwiti tokei na suka ya bitumba na kolembe suko lobate boka kingai te batu bazolo bake oko denosyase koki nga si na ebisa bino le contraire pe ngai na kozonge la bino plusieurs fois au contraire. Pour ce qu'on peut commettre un moment qu'il faut n'être n'importe quelle sous une distance de. Pour il faut beaucoup qu'on ait un bon nanini na orientation mal. Na yebisaki. Tolobaki tolobi tala. Makambo ya ba dialogue bozolo ba wana dialogue ba sili ba sali ba corps secret. Na Bruxelles ba konji ya ba yanini ya nini ya ba service secret ya Kanambe ba ye deja kusola na bato mbongo ebimi ba keina Ibiza ba keina Venise ba keina Monaco tozaki kolanda ko yebisa bino ataba zaki ko fin ko finga ko bete nga mabanga okati na kami Monaco na bino nga Monaco te na ko continue ko yebisa bino po tango ko ya ko bima so bozeba na mayo bi makambo papa loba kiti yango eye kobima donc oyo ya lobi oyo ya lobi pe pona lobi soki to kebite e kokwela biso soki bana bazene maye babi a to telema na doa to langa we papa lobi tala tino na zoko sfera bino yango wana ezali pona te ezala lise kito pona ba no edem kozo ye wana lelo aye kobimisa basekele ya koro ezaki entre touch power pe bandeko na biso balobi baze batu ya opposition batu ya demokrasi bomoni sekele ebimi ndenge bino moko olobi na basekretare generau mibale wana sekele ebimi mpo nzambe azali nzambe ya verite soki ozotambola na ye sukasuka akotombola verite oyo ezali na kati na yo ebima yango wana nalobaka na bino tokolonga po biso verite ezali kote na biso soki tolongi te lobate nzambe aperdre or nzambe aza verite verite ekoperdre jamais
po dialogue baleke na dialogue bango bazoke ne nango wana dialogue bazoke ne nango wana but na yango moko kaka o nyonso bozo yo ka o ba jenval o ba G7 o ba ni nyonso tout baleke na ngai bo comprendre une seule chose peuple congolais bato wana bazai kaka na but moko partage ya pouvoir. Pour ceux qui ont tout le monde, dialogue. Dialogue est ce que je veux dire. Si vous êtes sur le camp, mais vous êtes sur le camp, pour avoir compromis. C'est ça, dialogue. Pour ceux qui ont besoin de compromis, le dialogue est un petit peu dans la position, mais compromis n'est pas besoin. Compromis, c'est ce que je veux dire. Il faut qu'on ait un béatika. Na tout ce power, béatika na pouvoir. Bango pe baza na pouvoir. Mon bakaboula gâteau. C'est si simple. O nyon so bazo sa ka ba rhétorique. O bango bazo sa wana. C'est de la foutaise. O an nyon so pon rejeter la poudre aux yeux. La vérité, dialogue yo bazo kende. E ze pote, kanambe atika la. Na batonaye, bango pe ba ya, ya poussana. Bango pe bazo espace, to fanda. Maintenant, démarrer, to kende mission yon so tout. C'est tout. Et là, quand vous voyez, et c'est la diamine, bazo le verabino, dialogue, dialogue, bazo kende ke kousala ka ba en tourloupette, et c'est yango wana. O yo moussou nyon so. O moussou nyon se se pam. Alors, le quoi la bango, ba kende ke kousala ba kambo wana nan koukou, baza ki nzela, nzela, nzela. Moi, na ya Rwanda ou ya Zaki na kati na onto, yebisaka bino makambo wana, Vital Kamerhe. Ye moto a bandaka, bo kamata ba archive nanga malamu. E bandaka Vital Kamerhe na nani na Félix Tshilombo. Révélation nanga ya liboso na pesa ki bino ya batu wana mi bale. Bino bosani yango, menga bosani yango, tenga na zaka na ba archive. Si quoi, oui, Vital Kamerhe, comme moi, que Tshilombo, na tata, na e, na, groupe, on sou, ba, zoumouke, ye, y'a l'obi, mais bino, boye, vinga, tenga, za, joker, ye, pe, a, se, nini, a, koti, a, zongi, na, état naturel, y'a, bande, koné, à Rwanda, a, le, bango, vitesse. Pourquoi, qu'en, de, go, bloqué, n'zé, la, kuna. Tango, bango, bango, ni, maintenant, que Vital a bloqué, bango, n'zé, la, kuna, bango, ana, si quoi, bango, ni, que, dialogue, boye, et, komi, inani, Kamerhe, a, zui, nini vitesse na nini kuna bazongi yangwa ba ekulu ba bina mais maintenant peuple il faut to zonga maintenant soulèvement aha au moni danger na lobaki na bino to zonga lo si ka ba moni que schéma ou ba kené ki po ba partager pouvoir et marcher té po motu na kati na bango ba ndenge bazo wela na moko a zunguluke pa lokwa Kamerhe ya moni que Katumbi esikaye abotoliye position ya zakinango e pa ina Kamerhe na Katumbi e baby Kamerhe abibonga na kota isabino ke na zemwa na Rwanda na yebine bakoto mutube e zembo kana biso biso a tezene occupation ale adame bango pion bango bamoni maintenant que bouluye ke kote li bango bazongi sika ah, peuple maintenant okay bomilengere na soulèvement à ville morte ah ville morte boya kubenga bato ville morte. Oyebi bien bino ba mama yo bobaje na ni na Kinshasa bana na bango bali akaso mama ke na zando ateki azongi asombi mwa ba ndunda na mwa sardine aye alambi bala lobio ville morte yo fana na ndako bango batondi si biloko na bango na ba frigo bazoli akuna alese na bana na bango ville morte pona nini botuna pe bango te kenena bo sa parle mama. Bosa na parlement morte. Bino bozo kene na parlement, bozo fanda na kanambe na parlement, bozo li ambongo na parlement, bongo ya kotuna biso mwa commerce na biso ya tous les jours auto salaka, biso to biso to tika moto fanda na ndako. Bino bimana na parlement, sala na no greve ya parlement. So ki bino sai greve ya parlement, ma kambuyo se ko telema. Pona ni bosa na no greve ya gouvernement. Pona ni bosa la ni greve Ya nini ya misala ya politique bo sa te que les autres bloquer l'activité politique bisoyan se tout dit bo sa lango ba ye o nini école morte ah bon école morte bango ba juiba na bango bazé na poto bazé na Asie bazé na États-Unis bazé na école privée et tout donc ba na ya bato bazé na passe na ba pauvre ba bibo ba na bino ba fanda na ndako.
école morte. Pona nini ba kotuna te ba ribolo kola po ba lobike ba ekomoni nini kanambe a prometaka nini Minerva ezalate ekole ezala libre yango ba yeti ba ekomona ngoka kalelo makambo kanambe abanda koloba asa ese akuru aloba ngoka ti ba ekomona ngoka kalelo do bumoni eloko bango basalaka soki ba ni ko regle probleme na ba ni otabi eloko nini no pepe la zoluka. To ya peuple a souffert nan ah je souffre na ba peuple boye asima na bisu to sa ni no rapo to kene go ko fukusa kana me po apisa bino bilo ko wan et ça et ou ane je ko ko se servir ma peuple et je ko se servir la peuple ba bandana no ko régler problème bango moko ba koti na parlement ba je ko travailler na ba institution na ba nini tout ça là bas ba ko bandana no te po na nini ba grève po na ba poste minene obo ba Rwanda ba occuper yango. Pona nini ba kolobate ba militaire nyoso obo zena nini ale boko nini grève armée morte police morte kashido anande shika ba to zoa bango yango wana pourquoi ba zena courage te ya kokende ti na suka pona nini parce ba linginde ko ya ko sala nini ba ya ko zoa bino peuple et loko yongana ni ko bete sete lelo. Merci Fanny Zongo pona motuna na po motuna wana ezeli o ezaki na motema na ngai pona bino lelo eze yango wana classe politique toze nango eze classe politique moko ya mabe ba komi servir na kombo ya peuple kaka poso eze pona mabumu na bango ba yebi maintenant que biso to yebi si bino o makambo ya ba ya mboka ezo okipe ozo ka motu moko azo ba ke mboka ezo okipe au comment on va dire que tant que tout le monde qui m'a cambré à soulèvement populaire, bah le monde qui était en violence était. Mais bah moi on a si qu'avait que zonga si qu'avait que le barabino que bombe l'engle pour un soulèvement populaire pour un nini pour ma bumuna bango pour régler problème ma bumuna bango. Peuple congolais bah classe politique on a besoin à comme même bino pour bah y a côté cabino ne sanga. Et si qu'avant vous avez un rendez-vous na kanambe et je ne sanga pour bah joie biloko ya ma bumuna bango ya kolia. Biso na résistance. Tolingi ko meme bino nde na libongo. Tolingi o temi sa bino na kati e bale te. Bango bazolu kabaya ko tika bino na kati e bale. Na kati e sanga. So ba komine sanga epe kanambe azali, kanambe apesi bango, ba biloko na bango ya mabumumba mbongo na bango na ba poste, ba tiki bino na sanga, bango ba kei na ngambo. Keba, soulèvement populaire, oui, mais soulèvement populaire pourquoi? Pas n'importe quelle pauvre spécialité na bango yangwana. Tant que tu l'auras dit, nous, ma cambo yanini, ya ba élection, qu'aucun d'élection te, qu'aucun d'élection te. Au moins, na bango, ba y a tant, ba y a qu'un élection, ma loi, bino ni. Allez, bino, vous voyez, ma jongi sa yena Rwanda, Togo jongi sa bango na Rwanda. Togo jongi sa bango na Rwanda. Soki ba élection, si li ba juif, ba poste na bango, ba tongo ba vade, ba jongi sa na Rwanda. Banda ba kende Sam City. Banda ba kende Addis Abeba. Banda ba kende Lusaka. Ba jongi sa Rwanda, combien a jonga na Rwanda. Botangiranga. Bango wana bazo ya, baze ko ya. E kanambe loko la yebi, e loko baze ko banga siko, loko ba moni, ke kote oye abiso, toze ko tele misa peple likolo, pe naze ko tele misa bino likolo ba abite. Oye oye boye, to yebi loko ko ya alobite, po bango ba yebi. Pourquoi kanambe azo kima? Pourquoi azo milengere kuna? Po yi bango ba yebi loko nanobe la bino, ke loko la peple, atali ko toze ko lamba peuple ndenge na lobaki stratégie ya aigle na ba aiglon ndenge ko toze ko lungula ba matiti ya senyoso nzube baniko tuba ba kuba ba jeune congolais na mabumu babi esika bano ba kokumbuka to yebi mokolo angote amara mu biso to kende ke to kati se bale to kende ko fanda na ngambo mususu to milenge le po tangwe ko nginda kuna biso to barenzere pa yo me biso pe tozo lenge le stratégie monene na kote kuna ba mikosate. Parce que biso to lobi 1 mètre carré na mboka na biso e ko kenda te. Bazo changer stratégie, biso pe tozo changer. Bazo changer tactique, biso pe tozo changer. To ko kende na bango ti na suka. Mais bino bo ti kaka langage wa e se koki. E moto moko e nani alobi na bino ke nini réveil e se koki. Nani alobi na bino ke nini dénoncement e se koki. Non. Dénonciation e koki na note.
Et kokoka peut-être toko continuer bisona bango parce que les combats ya stratégie. Entraîneur ici quand on fait d'abord boxeur, bah on sera à Colanda boxeur premier round, deuxième et douzième round. Entraîneur a dit si malin. Attention, keba, au moins aux autres salaires tel. Et si koko zonga na tenani na ring, même étant quoi na ring entraîneur na zo ganga, couvre-toi, attaque, ne recule pas. Ah c'est quoi ça là? Ah, bon, arrêtez langage, wana. Oh, même après libération. Oh, mon salam, on est né, après libération. Mentalité à congolais. Oh, ça, tout ça, il y a un côté. Bah, Rwandais, bah, on va reprendre un bouc. Merci beaucoup. N'a pas si mbote, n'a, mon conzi à Pareko, et père de la résistance congolaise, son excellence, monsieur le président, de la Pareko Honoré Nguanda Nzambuko ya Tumba. Avana tuna mutuna na ami présenté kombo nanga na résistance babengaka nga bomenga. Na vandaka na Norvège na Scandinavie. Mutuna nanga ezaboye. Eleki basanza aussi olaki kokebisa ba kongole na mbula oyo tokokota na periode makasi ya turbulence. Tomoni ba profesi eza kokisama, toza kokota na kati ya buluyeke ya monene. Ebongo, konsigne nini pe strategi nini oza kopesa ba resista ya diaspora pe na peple kongole ya interior oyo eza kobanda kolamuka makasi. Voilà ma question, monsieur le président. Merci. Merci mingi ndeko bomenga pona mutuna kitoko tuni. Consigne o na kopesa ezali boye. Eloko ya liboso o na kosenga na bino ezali persévérance. Na kati ya mobilisation. Il faut beau persévérer. Ma kamboye ou le bateau, est-ce que koki bato a des prêts? Non. Persévérance. Poursuivez la mobilisation. Ya peuple. Parce que mobilisation, tu vas continuer dans vous, même après la libération. Le peuple doit être motivé. Le peuple doit être guidé. Le peuple doit être orienté à tout moment. Pour le peuple, a zéro quoi, moi, non. Okolobeli kamombala mon côté. Okolobeli n'oublie pas ton cartable, oui papa. Au moins il y a six ou même jours, ton cartable est là, tu ne l'oublies pas, oui papa. Au moins il y a six galaté là, mais tu sais, tu prends ton cartable, oui papa. Il faut répéter, na moine. Peuple azel quoi moine, il faut que répéter à vous plusieurs fois pour n'annuler parce que confusion. Munguna a dit qu'on continue qu'on tire confusion. Naïbi sibino yangwa. Deuxième instruction, ils aient vigilance. Vigilance, mon aîné. N'ayez na outi qu'on l'imbolabino parce que, banguna yambo kanabiso. Pe ba alliés na bango yo basé ba faux. Ba collabo. Basé qu'on luka ko conduire le peuple. Na faux soulèvement. Soulèvement pour na kotika bango ne sanga. Pour na mabumu na bango. Mais biso te zeko benga soulèvement pour na ko régler problème ya pouvoir te. Problème ya constitution te. Problème ya poste te. Problème ya élection te. Problème ya transition te. Oyo ya biso te zeko sala ezali pour na ko picola système pe ko bwaka yango libanda. Yango wana na ngi kolobake ifo consigne mosu na ko sengezali to mi trompe de cible te. Cible ya liboso ya monene ndenge na yebisabino na koma yango na loba yango ezali ba multinational na ba lobby na ba gouvernement oyo ya mikili ya poto. Ba oyo ba décider
te bakata kata mboka na biso ba pie richesse na biso pe ba panza ekolo na biso tala ba cible na biso bango wana cible na biso monene na kati ya bituma wale le ba media media mensonge yango wana pe na kati ya mikolo mikoya toko multiplier baksion makasi pour na ko dénoncer complicité à ba média mensonge oyo ezali ko salate makambo oyo ya mabeze ko lekana kati na mboka na biso Congo eyokana na mokilité okoyoka bango na ba média na bango ba kolekisa kaka ba Rwanda ou ba pro Rwanda ou ba kolabo oyo baze ko ya ko défendre thèse ya occupation mais combat oyo ba congolais pe ba patriote baze ko bunda volonté ya peuple congolais oyo ya koloba ke bazonga ba Rwanda bazonga na Rwanda wana ba media oyo ya bango ekoloba ya elingi koloba yango te toko bunda na bango na kati ya mikoloyo po bango ba yeba ke il faut bazala relais ya voix ya peuple congolais pas simplement ya banguna ya peuple congolais toko nini cible mosusu monene ze ba proxys oto bengi bango bana ya misala. Bana ya misala wana ezali banani. Ba Rwande, ba Ugande, ba Tutsi Power oyo baze na pouvoir na Congo. Bana ya misala ya mindelo ba ye bango wana po ba ya ko okipe mboka na biso. Ba cible minene oto kolanda bango wana. Pe ba kolabo. Yango wana ndenge lokwa tuze na lubaka na bino bokeba na langage na kozongela yango bokeba na langage oyo bazo luka bakotisela biso il faut to rectifier vraiment komba na biso pona ebitumba oyo toling toze kobunda toye bakotia cible Oki mingi batezwe kotambola kaka ah kanambe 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 dégage kanambe dégage kanambe dégage non tokeba biso yango na lingina rectifier yango lelo makambo ya kanambe dégage ezeyi objectif na biso te objectif na biso ezali occupation non à l'occupation les Rwandais au Rwanda les Ougandais au Ouganda parce que ça va te abino revenir ni kanabe dégage to koti automatiquement nager nga na zaka tout le temps ka ko analyser parce que biloko na kanabe dégage bazo koti sabiso na kati ya débat na bango ya pouvoir kanabe yo pousana biso to to zo place kanabe yo pousana biso to zo place à partir ya moment où peuple bazo ko fixer ye misoliko na kanabe seulement bazali ko détourner combat na biso Kanambe n'est qu'un maillon. Au moins, il y a un outil qui est multinational, un lobby, un gouvernement qui est pour toi. Si il y a un média mensonge, il y a un Si il y a un proxys, il y a un misala, il y a tout ce qui est en Ouganda, en Rwanda, na Katia RDC. Si il y a un collabo, il y a un peu utilisé. Kanambe est un pion. Mais au moins, na bango bazo ko tamisa bébé nyonso mitu kanambe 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 mais kanambe n'est pas l'occupation aze un agent de l'occupation biso to combattre un agent de l'occupation to combattre toute l'occupation y compris tous ses agents stratégie na biso yango wana pe ba meka ko détourner biso na yango te alors quels sont Otuni ba directive action à mener. Na niveau ya lelo. Tokoti na sanze ya libwa. Ezali tokoti sikoyo na fou. Il faut toye ba concrètement eloko nini oto sengeli ko sa. Na uti kotangela bino ba cible wa. Na niveau et action, libanda.
Po na bino ba goze na libanda. Il faut na boba na kumi attaquer na cible numéro 1. Ko inonde ba gouvernement, ba ONG, ba parti politique et opposition o ya poto bi pa nyoso bino bozali. Po na ko dénoncer complicité ya mboka na bango. Parce qu'il faut que zo munguna na ndenge na système na ye. Ba ye bazé na pouvoir na ba bazé na opposition. Toze, to ton dimi, bango nyonso, baze ndenge moko. Me, baza la kanaba susceptibilité na bango. Na bambo ka nyonso komono bato ya gauche, et la gauche de la gauche bazali, la droite et la droite de la droite bazali. So, ta yin na configuration na kozoa bato par idéologie, bazali contre makambo ezo le kanambo kanabiso. Sibre bango, toke nena ba biloko na biso pe na bango bango tango ba kosangisa voix na bango na ya biso e ko banda ko yoka po bango ba zena accès na ba media na bango tango biso tozo le kai pa ya bato yo ya ba ya oyo ba zena na même opinion ke biso ou ba zena opinion favorable na biso motu na bamboko bino fandi bokoye ba na kati ya configuration politique ba nani yo ba zali na opinion favorable. Na lobite ke baze malam koloko la vol, non, ma opinion favorable. So ki tole ki pe na bango, pour des raisons de leur politique interne. Ba kwa take bande kona bango, voa na biso ele ki via ba. C'est une stratégie, mais na moni toze ko exploiter a momi ngite. Il faut to inonde, ba ONG. Lelo ezo nyingi sa mokili. Ba Human Rights Watch. Bonjour, mon basé en conflit ouvert avec ba occupants. Pendant ni tout utiliser bango mingite. Pendant ni tout approcher bango mingite. Ba gêne. Parce que les coups on a bango ba kozwa force. Bonjour, mon le quoi ba maman ba ou ya ba Human Rights Watch ba basé ko luka ko tombola mongo ba zo bengana bango. Libanda motumo ko tomboli ata mongongo te manifestation te unité. Normalement, c'est ngere ki le quoi ba bengani bango il fallait ko telema. Pour n'a qu'au soutenir rien. Pour n'a qu'au dénoncer. Et là, famille, bah, n'a qu'au, pour n'a, j'ai, y'a qu'au former, tout comme une angonga, y'a, n'a niveau y'a diaspora. N'a sengi, n'a niveau y'a diaspora. Tout, bah, n'a qu'au former, bah, groupe. Oui, ouan, n'est-ce pas, bah, y'a, l'ibosso, n'a lobby, y'a, go, polele. Po mosala wana to sito bandi yango na kati na mboka ekomi mosika. Tango bino boko banda mosala nga na losenge bino boko zo ekona yango. Bo banda komi regroupe. Nini ide na zeko pesa bino yango wana. Lokwa boze na poto. Boze par exemple na France. Boze na Belgique. Bo banda komi regroupe nano par quartier. Ko forme lokwa mo sorte ya club. Club ya bana changu. Bana ya changu ou baze na Belgique, ba miti e sika moko. Eze yi polo pona komi separete, non, boko boka nga malamu e boko comprendre loko ni la nigi koloba. Club ya bana changu. Club ya bana yolo. Club ya bana kamalondo, pona ba baza kana na komine rouge na Lubumbashi. Club ya bana choko. Donc, de côté, un groupe, club, y'a pas d'anjanza, pour y'a pas basé dans ma tête. Donc, au sangana, comme cela, bah, au bosé, n'a ni na club, tango bosé, na groupe, na bino, bobi, bisova, na, y'a yolo, tozé, awa, na Bruxelles, combien? Bomi, retrouvez-ti, bo moins que bosé, par exemple, 10, oh, bosé, na kati, y'a résistance, hein. Na zol, bah, bosé, na kati, y'a résistance. On m'a dit, na résistance, c'était, tia, y'a pemben. Bomi, retrouvez que bisova, résistant, y'a yolo, tozé, 15. Et le kobomiri, bomiti, et si kamo on a un groupe, n'a mis au na a café ou bien appartement, y a X, toke no fanda, to réfléchir. Biso kuna na yolo. Adi na yolo kuna tuze na ba nani yo na ba mista, ba master na biso na yolo nani yo, ba koki ko mene, ko za ba meneur. Bo repere ba ngobino moko. Et si lo bi a yi, yo bengaye. Master, yo kuna boni. Est-ce que bozo on a kambo ezo le kakuna? Bozo ni gato si sa makambo na bato te. Ah. Alors, yo, okoyo, sa gisa ma master combien pembe na yo. Ah,
basé ebele basé na yebo. OK. Tala. Na suka na sanza ou bien lobby. Ou bien na suka na poso. Biso tozo tin de l'or $200. Bo sangisi, bo sali récolte na bino $200. Tozo tin de l'or $200 pour kende bo sang. Koko mona ba master, hein. Keba, ko sa ba renia minene minete. Kende ko mona ba master. Le ki sa mo d'ordre. Pobo banda ko bongama. Pobo tala ndenge nini bo koki ko zwa. Nini schéma boko zwa ba directive ndenge nini schéma ya makamo ndenge to sale. Po ifo bo zara ke sika moko bo banda ko ko pesa na ba mo d'ordre. Soki bo bandi mo sala wana. Bo sali nga rapport ke je ko avancer. To ko le kana deuxième étape autre ye sabino nini coordination. Po bato ba ko coordonner bango to ye bi bango aje déjà na terrain. Mais le kobino au sala ba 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 groupe mike mere ko sala ko la eze lo ko la venir ba toile d'araignée bongo tango to kende po aba bo na ko ko ba liko na ngomba te eze ba méthode yo boye oyo ba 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 ki ya sekere nyoso ba bunda kanango e le ko wana to koye bisabino ndenge nini to banda ko ko kadre bana wana ndenge parce que wana sikobwe ba mbongo na bino liye botinda ka mbongo a master somba la mba somba bwe non sikoro e bisi master makamba mbongo nini zete mbongo to zoko tinde ze po bo po bo bongi sarango po na soulèvement bokoli après somba kamo ama pana nini bo bo mera kame mbongo to zotinda po na mosala mosala wana to koye bisabino mosala wana. Merci beaucoup. Bonsoir, ngai Vincent Lavagne na Belgique. Toujours kaka makambo président Ngwanda azali ko lobana parebo. Na tanga ki na journal la fois passée, Colette Breckman a commis plus de 100 000 banamulenge ba bazonga na Congo, il paraît que baba réfugié to yebite. Mais si ko na 100 000 wana bazo ya ko ba ko kipe Kivu, ba ko bemi sa Congo to ndenge nini. Mais alors biso to ba résistant. Si quoi le projet na yo ils ont déminé à propos ya 100 000 badiamule ngwana bagozonga na kata Kivu. Donc Kivu ke na ngoka la Rwanda ti lelo. Donc bozo na solution ni indépendant pour yoko yebisa bato po bato me bazo botuna question wana 100 000 bazali ya water. Ce qui va si ba côté alors boko benga na bango ndenge ni. Si quoi solution ya problème on les a ndenge ni pour bato na ba yate. Ya on a ligné ce qui moyen zali na humilité ni surtout au répondre biso la situation de façon que bato tout ba yoka yango. Nasi siwana nzamba batela. Merci mingi patriote Vincent pona mutuna munene pena ebiko za epe mugunde munene na kati ya combat ya libération. Nzambe apambola yo pona participation na yo na mosala ya libération. Oyebi otuninga makambo ya Colette Braakman. Me Colette Braakman ino yebi yango. Colette Braakman azali agent monene ya multinational pona plan ya balkanisation ya République démocratique du Congo depuis l'époque ya Mobutu. Boyebi ke histoire ya faux massacre ya Lubumbashi. Championne ya faux massacre ya Lubumbashi zaki nani Colette Braakman. Yé moto aïe, a koma ki même que Mobutu azara ki na kati ya DC-10, azaki ko survolé, ville ya Lubumbashi, azo parachuté ba tu ya DSP. E Colette Braakman. Nyon souane azara ki po, ba passe une étape ya déstabilisation ya Mobutu, po na ko banda directement, ni une étape ya invasion, ya Zaïre. Colette Braakman azari moussala, et puis tant ba bandi invasion ya Zaïre. Ezali ki Colette Braakman moto ayebisaki ke nini bitumba wana ezali agression ke ezali rébellion ya banyamulenge c'est la révolte de banyamulenge ezali le même Colette Braakman la même Colette Braakman c'est elle qui avait annoncé ça et l'écho y a annoncé ki yango na bango moko balobaki ni balobaki communauté ya banyamulenge bafandi na Congo balai 30 000 hommes femmes et enfants confondus 30 000 hommes. Tango ngai na intervenant ki na RFI. Pona ko répliquer na Colette Braakman. Na lobi me alors batuna na Colette Braakman na batu ya CNN. Soki communauté ya Banyamulenge. Mobimba homme, femme et enfant ba de 30 000 hommes. Ba expliquer ngai comment armée OEG ko attaquer le Zaïre
Ezali déjà na 40 000 hommes avec des chars, des avions de combat. Et puis ça qui va au désordre, c'est là que bah eko changé. Un mois après, bah eko bimisa Laurent Désiré Kabila comme étant le chef de la rébellion avec la légende et Afdel. Mais c'était la même Colette Brackman. Donc, malgré n'angai, il y a Azali agent où il a préparé ça. Sur mon imam, mes périodes d'amour, nani na 88, Ezaki Beye. Et il y a 80, nani na 96, Ezeka y est au front. Les lois, ils vont sur mon imam au front, kamwate. Azo salamosala nae. Azeko annoncé, bien y est dit. Parce que Colette Brackman Azali très proche na Batutsi. Très, très, très proche. Suis mon regard. Alors, yé, alingi ko sala misala, pona batonaye, ba mastanaye, a yébi ke baze ko lenge le invasion, onga na yébi sa ki bino, Colette Brackman na yébi, aze agent, yanine ya multinational, aze au courant. A yébi biloko wana nyoso. Alors, maintenant, po baba anda ko prepare, fausse légende de Nabangondenge Basalaka, yango ya deko inventé Babiloko ya, ya au 100 000. Mais, ba, nyamulenge ou ya lobake. Bazalaki 30 000. Na 96. Ba yo ba kimi ba kendeki na Rwanda, bake. Pa ba nyamulenge ba tikali, ba gouana ba occupé au contraire, ba place ou ba bengali nango ba congolais. Bongo 100 000 bazo utakuna ba uti wapi. Ba botami wapi. Quand? Ezali montage. C'est pour ça il faut même pas réfléchir, mon frère. Mon fils, il faut même pas qu'on réfléchisse là-dessus. Nasi na pesibino ba élément, ba piste. Problème tozé nanga o izei moko. Il faut maintenant tout ça en sorte que schéma na bango wana et m'y appliquer t'es. Et moi, je me bats avec la force que Dieu me donne, avec les moyens que Dieu me donne. N'a qu'au déranger Bango, jusqu'à ce que libération Salema. Ma plan na Bango, ana, et qu'au côté à main. T'as eu qu'au se battre pour na Yango. Mais n'a qu'au yé, bisabino, pour l'élété, et moyen n'y en a qu'au utiliser, stratégie n'a qu'au utiliser, non. Bah, yé, bi Yango. Bah, toi, y'a pas qu'au négliger, parce que, bah, voilà, Yose Libanda, et d'ailleurs, non, mais, Zénine, non. Mes frères, ce qui est loyaux, un homme politique, aïe, Kurbanabino, bien, Zénine Libanda, et de Miso Zénakati, c'est un idiot. Excusez-moi, Azé idiot. Parce que les loyaux, vous voyez, la présence physique d'un chef, ça n'a aucune importance. Ça n'a aucune importance. Tout n'en a pas chef d'État où il y a beaucoup qui vit les lois. Au commun, le chef d'État a été en Inde. Mais a dirigé la France. A dirigé les États-Unis. Là où il est. N'a pas ça qui m'y n'a pas. N'a pas ça qui m'y mais n'a pas ça qui m'y n'a pas. Si n'a pas ça qui m'y n'a pas. Basé même na moyen te ba contrôle la rien basé na ba technicien te bazo kangaka ba voiture kuna ba voiture fumée bazo contrôle la kango pour quoi tout na ba politicien bazo ba bino ya za libanda kanambe na ba tuti pa were ba ngaza kana renseignement ah balanda wa komi alimo ya so alimo se ka koti wana kati photo kanganzira tout ça nini bo ise combat ya intelligence. Mais batouana, basé au ça la mobilisation, pour bah l'ukaba joue un beau cannabiso. Biso, il faut tout mi mobiliser. Oh, biso, tu sais que l'engle na bateau basé déjà na est. Tu vois, bisa binote. Tu vois, bisa bangote. Pour nani, pour n'avoir joué à l'ukum, pour ma peguet, ah, on aurait moins d'argent na bateau, à joue ça la, à joue ça la. Bah, bah, dis-moi, kouloba, bah, loba. C'est leur problème. Mais bateau, biso, zo bouna, bah, on va y force na biso. Basa, koubanga biso. Bateau, bah, y'a qui peut pas diviser mon cas. Bah, y'a bi force, ma biso. Bah, c'est qu'au banga.
tant que le peuple n'a pas tant de temps, si le peuple n'a pas de reculer. Tant que le gang de temps, si le peuple n'a pas de reculer. C'est le moyen dont nous disposons pour l'instant. Armé, pour utiliser un mot puissamment. Et au fur et à mesure que tu as avancé, tu peux utiliser ma arme et mon sauce. Que Dieu vous bénisse et merci beaucoup. Oui, bonjour, monsieur Honoré Nguanda Zamboko Atumba. Ngai komo na ngai ogi mvwemba na zali kobenga na mboka ya France. Na landaka yo mingi, pe na zali na mutuna moko na inko tuna yo eza ko inquiéter ngai. Mikolo mileki balobi eke société canadienne moko ezali kotonga izini monene pona kobongama pona exploitation ya coltan na mboka ya Rwanda. Et puis na ekotanga sou na article moko balobi eke Rwanda est cohérent parmi les grands pays producteurs mondiaux il y a coltan. Alors, dans la situation y a boy, face à situation y a ngo, biso bana ya Congo. Et là, on est cohérent ça là, avant que mboka na biso ko kozonga vraiment na maboko na biso. Merci. Bonjour papa. Nga kombo na nga bibish. Naza na États-Unis. Na vandara na États-Unis. Mais papa, olimbisi, ma msusu pona na mwa mutuna nanga. Naza na mwa mutuna moko a mukie pona tuna yo. Parce que biso lelo na Congo tozaka na mutu moko o tozotela mutema ata soki likambo ezali. Toyebike mutuna ifoto tuna kaka yo po yonde mutu opesa biso réponse oyeza favorable yonde oza na réponse valable donc olimbis mingi pona mutuna na ngai makambo akongole loyo zo senga kaka tolobaka tant to moni ça ne va pas ifoto loba. Bolimbi si vraiment peut-être répondre à la question. Mutuna nangai za boye. Mikolo leki to tala ki na ba réseau oyo kaka. Ndenge batu bakoma komaka. Na yaki otanga makamu moko bakomaki awa e kamu singai. Balobi eza na société moko canadienne. Ezo se préparé pour ekende na Rwanda pour na makambo ya exploitation ya coltan et à plus natali na ba komatera na batu nde bazolobela il paraît Rwanda ezali ekomi premier pays o eza ko ko fonctionner pour na makamba coltan. Et kamu singa koma Rwanda eza pays oyo etikala kozana richesse te. Et a plus coltan ngo bango bazu yango wapi? Po lelo Rwanda ekoma premier pays oyo eza pona exploitation ya coltan. Papa makambwana ekamu saki biso makasi. Aba ndeko nisu tozana bango awa. Epe saki ngape mawa mingi. Na mituni mboka oyo zo kende wapi. Siko o kesyo na nga ezali. Ndenge makambwana zo kende la. Biso bakongole. Toko sala ndenge nini? Merci mingi mama Bibish et papa Mvemba. Motuna botuni ezali PDG ya société AB Minerals Corporations. Monsieur Frank Balestra. Et société monene ya Canada oui ça la comme makambo ya coltan
bangonde wana pona koya ko sala usine balobi na ba donné na ba ke Rwanda azay premier producteur ya coltan alors que toyebi ke coltan ezakande na Kivu Rwanda azay mo quantité ya coltan e kota moke na sena mabere pe na ye ngenge lokwa tolobi la kabango lokwa nini pona koseka ezi lokwa nzambe aye na bikolo ango asopi nyonso na Kivu bon tango ake akati si frontière atali amoni putulu etikali na se ekolo abeti putulu ango epe na Rwanda me kota nyonso asopi ango na Kivu epe na bango bakoki meme ko komersialize ango te abato wana bayebi ke kota eze na Kivu mais eze na Rwanda te mais lelo soki mindele wana yango wana nayebisi bino omoni natielaki bino na ordre na bi multinational après multinational média mensonge. Ozo mon ordre na bango. Multinational alingaya ya kotia usine ba utiliser média mensonge pona kobanda koloba kota ezay na Rwanda. Ozo mon ko liende ngezay kotambola pe na bango. Ba tambola ka toujours ensemble. Ya mwana biso to lingi ko attaquer photo tia bango nyonso sika moko. Po ba yebi malamu me na bongo na bango. Na ba kalkilo basali kobo sanate. Herman Cohen na lo bango kala. Alobi po na bango kuna na département d'état, ministère des affaires étrangères ya États-Unis. Kivu ba yema ngo na carte na bango na Rwanda. E koma déjà na Rwanda. Biso ba congolais nde tozo la la pongi. Tango to tombola ki mongongo moni nini. Avite on m'a mal compris. Tango Sarkozy a yaka kutukuku nini to partager biloko na biso na bango tango to beti mamboko na misa tomboli mongongo bato na bango o ba collaborateur ne ba contacta kanga ba biate nini c'est-à-dire vous avez mal compris le président il voulait pas dire ça nga na sola la français c'est tout ce que na ebisi bango bi je suis un littéraire. Abi soko ebite ngana zéa romanique. Moi j'ai fait les sciences romaines na université. La philologie romane. Donc na ebi loko nini français. Et loko ya loba ki kuna loba ki français. Ngaye pe na ebi français. J'ai réfléchi en français. Moi je ne réfléchis pas en lingala. J'ai réfléchi en français. Parce que étude na ngana sa na français. Alors que yako lobelangate que je l'ai mal compris. Tout na ye a rectifié par sa nini, pensée na ye, publiquement à sa langue. Mais c'est l'essentiel, les nini, ba comprenant que ba zongissima. Po ba yebi, ba zomeka. Loko ba lobaka ba zomeka bo zindo na mosapi. Bato wana ba sali jil, moto wana Frank Balestra. Atinde li biso a contacter batuna biso pona ko mi expliquer ote engai ezakinde na kende ki liboso na nina a contacter batuna biso na Canada monote na moni nini bo reaction na bino ene ki makasi nga na kende ki nde d'abord na bandaki na kende ki na kongu na RDC pona okende ko prokotala nengi nini basa jin wana me na RDC ba propose ngai mbongo ya Ya nini ya corruption et les cas qui nini nini possibilité ya kosala hygiène mais kuna ba yebisinga habite awate kendele na Rwanda bia ha banani balobi no kuna ke kende na Rwanda kaka bato wana baze kosa elo ba proposition ya mabe bango moko baze ba Rwanda pote bobo ya pe ya bia longwa ba kende na Rwanda mais yo moko tanga ka géographie te. Yo société mobimbo zo sana olingi ko investir oyebi géographie te oze na carte ya nini ya gisement te nini satellite na bino oye ya AMF e kamatela kabino kuna na nini na nini na NASA e pesa kabino position fa e nini kolta ezaite yo moni kolta wana ezaki nyonso wana ezali nini mise en scène mais tango biso to tombola ka mongongo bango ba baluka bazongi chini c'est pour cette raison Bisso,
Umani bato eloko bino zolo ba a nini peuple nini ko olobi mingi sikoto tika sika ba denonse mingi sikoto tika ezali idiosi tika biloko wana parce que problème qu'on combat toujours l'ennemi change de forme de tactique et de technique et à combat nous devons nous adapter nous devons le suivre dans ces changements. Tant que tu as changé, tant que tu as ça, nous devons le suivre. Et ça est très important. Pour aller là, pour aller au soukissa. Entretien au yangaï nabino lelo. Nalinga qui, simplement, n'a ça là un petit appel. Na peuple congolais. Appel wana, n'est-ce que ça, l'élo appelle à mobilisation, t'es n'est-ce que ça l'appelle à mémoire. Oui, pon angaï. Biso peuple congolais, t'as raté les grands rendez-vous de notre histoire. Les grands rendez-vous, j'ai dit. Le premier grand rendez-vous. 1960. Ezaraki rendez-vous y a indépendance. T'as raté rendez-vous y a indépendance. P t'as raté indépendance. Deuxième rendez-vous t'osaki namo. Ezaraki rendez-vous y a démocratie na 1990. T'as raté pe rendez-vous à démocratie. Il y a 1990. T'as commis na troisième et dernier rendez-vous. Otoze nangolelo na 2016. Ezali rendez-vous et à libération. Ce qui t'a raté, na 1960, t'as rattaqué indépendance, l'Ikambote. T'as qu'à récupérer Angolobi. Na 1990, t'as raté démocratie. Likambote, t'as qu'à récupérer l'obi. Mais ce qui l'est là, mouloyo. Ti peut-être moulo tozolanga. Mais mouloyo 2016, t'as continué à combat et à libération. Ce qui t'as raté rendez-vous et à libération. T'as qu'à raté indépendance, t'as qu'à raté démocratie, t'as qu'à bungisa pays. Nous allons rater et perdre notre pays. Et ce sera le dernier rendez-vous que nous aurons manqué. Bandekunangaye, nako zonge labino sous forme d'une conférence pour nako beta sete na oyo na zekolo. Parce que ce qui t'a raté ba rendez-vous, t'a raté rendez-vous oyo, ndenge lokwa t'a raté ki oya liboso, oya mibale, et que ça l'a mawa mingi. Pour bato mingi, bazolo ba, ah, ye, nini, mbanda, ozolo ba siko yo boye, pour na nini kalawano zara kite, pour binonde, binonde, bozaka ko tanga te. Na lingi simplement, na faire comprendre bino, na oyo na uti koloba, ezali, tango na lobi, rendez-vous, ya 1960, ezala ki rendez-vous ya indépendance, peto rate yango. Na sali, étude yango a la démocratie piégée. Afrique, démocratie piégée. Natali si nakati ya livre oyo. Comment biso na Afrique pe na Zaïre to raté rendez-vous ya indépendance. Ezali mobimbe ezali 1994 oyo. 1994. Afrique, démocratie piégée. T'as raté rendez-vous. Na 1995, na yé, kosa la deuxième livre. Na zaraki conseiller spécial, le Zaïre, la transition au Zaïre, le long tunnel. Awa na tali sindengeni, t'as raté rendez-vous, y a démocratie. Pe na kati ya livre, na lobi, na sali diagnostic nyoso. Livre, ezali préfacé par
un ancien président de la République du Congo, professeur Pascal Lissouba. Il m'a préfacé le livre. Et na katia livre natali si ndenge nini médiocrité ya classe politique na biso natali si ba faute ya Mobutu ba erreur ya MPR nyoso na komi na kati bato ba me azalaki a induire Mobutu na erreur alobaki rien et j'ai binonde bato boyebi loko mokote na linga ko répondre ba critique wala te poje idiot mais est-ce que otanga livre Batouba Kené, au fond de paix, on vous mais c'est pas possible qu'un conseiller spécial, à ça, là, critique, mon coup, dur, sur, yom, alors que j'ai vu. Natal ici, démarche, yon, c'est MPR, démarche, yon, c'est, Kuba, biloko, yon, c'est salimi, d'un côté comme de l'autre, paix, sali, que t'as raté la démocratie, oui, salima, qui la conférence nationale souveraine. Et c'est Nakati. Moi, je préfère un débat là-dessus. Olobing Banda n'a pas jeté l'Olobakiboué. N'a pas jeté l'Olobakiboué, mais la vérité n'est pas ça. Moi, j'en, tu, n'a bimi sa livre, tout, publié, on a intercontinental présenté, ministre et gouvernement à l'époque, parlementaire, n'yonso, sombakayango. On me demande maintenant à rééditer. On a qu'à rééditer. Rendez-vous de l'histoire. Ce qu'on a dit que le bango, c'est pas pour me vanter. N'a rien dit simplement, non, que, critique, mon sou, son, n'a jamais répondre, c'est parce que, n'a trouvé que ma critique, un mot idiote. Parce que les choses que moi j'ai dites, ont été écrites publiquement. Combien d'hommes politiques ont écrit sur la transition, à l'époque où nous étions dedans? Bon, moi, je n'ai pas attendu de sortir pour écrire. J'ai écrit en tant que conseiller spécial. C'est deux livres. Je les ai écrits comme conseiller spécial. Les années sont là. Dans le Kéba, année pour n'appeler Sabino Yango, pour vous jouer à référence. Alors, et là qu'on a Sengi, Balek Nangai, t'as raté deux grands rendez-vous de l'histoire. Oh, et toujours ça, là, c'est le dernier rendez-vous. T'as sakana Nangote. Sauf que t'as raté Yango, t'as perdu en Boka pour toujours. J'ai dit, et je prends mon Dieu à témoin. Comme il avait dit à Jérémie, dis-leur ce que je t'ordonnerai. Moi aussi, je suis en train de vous dire ce que j'ai reçu pour vous dire. Totalement. Moment où la classe politique va nous détourner. Bino, pour vous qu'il y ait un faux soulèvement. Tobunditi, pour que vous soyez conscience et à soulèvement. Maintenant que vous avez conscience et à soulèvement, bah, moi, bah, zonga, po, bino, oui, soulèvement, poto kenena ni na transition, soulèvement, poto kenena dialogue. Et kope sabino, nini, batouba koukou fa pon na nini. Il faut batouba koufa pon ma belé, et joa liberté. Pas batouba koufa pon ba monsou souba joa, nini ma boumou na bango, balé sa ba, si na bango na bana na bango, non. Tozo bunda pour que ma belé à Congo et tikala na Congo. Zambia pambo la bino, ingeta. Que Dieu vous bénisse. C'est encore possible. D'écrire une nouvelle page en couleur.
possible de renaître. C'est encore possible d'avoir au-delà de tout ce qu'on a perdu, de bien faire la joie de ceux qu'on a aimés. Oui, c'est encore possible de reconstruire ce beau pays. Tout, rien n'est impossible à Dieu.